Mais pour système wana mobimba. Les lois yo boye, bozo mon ndenge zo salman, même kagame wana, ye wana zo luka. Ndemba mususu zo luka ndenge nene akata kanambe moto, po ati ya moto mususu. Pour système est continuer. Toko kiko combattre système avec une poignée de gens. Tanga rapport d'enquête on abimi seribino. Tala pyramide monelo e kotina se amay. Ogo kamata 100 militaires ou quelques officiers seulement, bobia to kei, to kati motu ya kanambe bongo to fandi, bongo système wana obimbe kout, eti kabino, e kouti kabino te. Na lingi le loto sola maintenant un peu far, to komi na momo ya vérité. Ba kouti kabino te. Et puis, tu l'ingi le sous ma cambo, le quoi, y a kalateke, batou mine emitano, honoré moi la juive, batou, aye a kate a juive pouvoir fandi, si kabanda ko dicter loi, aye moko le quoi, l'ingi, pas ma cambo, et meme qui vison la dictature, yangoan. Il faut, et l'oko, yo sale ma si kawa, peuple a koma mur. Peuple a telema. Tala ou quoi, dengue le kaki na ba mikili moussous, le quoi, na ba mboka, le quoi, y a ba France. La prise de la Bastille. Prise à Bastille. Et Zaraki peuple. Mais Nakati a peuple armé à Zaki Nakati. Tale l'oké le kaki en Égypte. Armé à Zaki Nakati. Police à Zaki Nakati. Service à Zaki Nakati. Liboso à Zaka na service à Motomoko, mais abino, to zongela. Côté à peuple. Et loko yon a zeko bunda, na kombo nabino, pour na koupe sa message, na bandeko nabino, ou baze na mboka yango wana. Ba ou baze batu ya bilama makas, ata ou salaki ba erreur, tika ba erreur na yo. Momo ya komi repentir yango yo. Zonge la peuple. Momo ou tozo solo, ou tozo mettre en place structure, ou ya peuple, et ze ou ya batu ya pampam bate, structure ya makas. Pour même communauté internationale, même ONU, ce qui peuple congolais a lobby, to boaki maintenant système, to bengani ba rwandais, to bengani ba ougandais, biso peuple, c'est-à-dire na armée, na biso na police, na biso na peuple, na biso to kiti nanzela, pe to kamati ba toana, to bouté bango dehors. Ndenge bo salaki, na sanza ya mwambe, na 98. Mais tout ça, la ngombala, on a mboka mobimba. République du Zaïre mobimba, République du Congo mobimba. Surtout pendant la bande qu'on a vu sur basé na est kuna. Ba Rwanda basé combien? Na mboka na bango. Biso zé 70 millions. Tant au biso 70 millions de temi likolo ba Rwanda ba hotel ma. Armée amona ba hotel ma comment? 10 millions de Congolais ont été basés dans 4 villes à Kinshasa. Sauf à Temi Likolo. Nani, à côté de Melabam. Drone, oye, kanambe, azo somba, wano, ka isi, eko sa, mousa. Ba kamera, oye, atina, kati, eko sa, mousa. Na zo, kana ba commentaire, ne zo, ba, manda zo, ba, me a yi, atokota, la bisona, ya, azo, azo, ayo, tire a terre, ya, yebe, pa yon, manda, ko bimate. Mais biso lelo ezay joie nanga ezay que peuple maintenant avec hotel message ezay ko koma bi pa nyos pe toze ko sala mosala wana peuple avec hotel yango na lobi na kozonge la bino tokoti ya meme ba système mosusu ya sika na kati ya ba poso na ba sanza ezay ko ya ba système ya sika tokoti ya pote peuple azaka informer régulièrement na mangenge nyoso tu pote chikobui kanda ya peuple aye ba vérité pe kanda ala ta kanda. Bandeko babolingo, boyebi na malamu bino yonso, likambu ya mabele, ezali koningisa mikili nyonso. Soki na lingi koloba likambu ya mabele, lingi koloba, talaba ninga na biso na Angola, bazali kokufela mabele. Baninga na biso na Afrique du Sud, bazali ko bunda pona mabele. Baninga na biso na Rhodesie, bazali ko wela mabele. Likambo ya mabele.
Likambo mabele. Likambo mabele. Oh. Oh, likambo mabele. Ntsanguma, likambo mabele ntsanguma. Ntsanguma, likambo mabele ntsanguma. Ntsanguma, likambo mabele ntsanguma. Likamba mabele sangwema. Sangwema. Likamba mabele sangwema. Yona ya yonga na yanga. Likamba mabele sangwema. Yona ya yonga na yanga. Likamba mabele sangwema. Mabele bakoko batikelanga. Likamba mabele sangwema. Yeah, sangwema. Likamba mabele sangwema. Sangwema. Likamba mabele sangwema. Likamba mabele sangwema. Mabele bakoko batikelanga. Likamba mabele sangwema. Tata na yo atikela yo bandema. Likamba mabele sangwema. Tata na nga yakufi atikelinga. Likamba mabele sangwema. Ah, oh, nga nalela. Likamba mabele sangwema. Eh, sangwema. Likamba mabele sangwema. Eh, sangwema. Likamba mabele sangwema. Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you. In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Frango wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Likamba mabele sangwema. Yona ya yonga na yanga. Likamba mabele sangwema. Toko kufela nini na mokili. Likamba mabele sangwema. Toko wela nini na mokili. Likamba mabele sangwema. Likambwa mabele mama. Likamba mabele sangwema. Sangwema. Likamba mabele sangwema. Sangwema. Likamba mabele sangwema. Yona ya yonga na yanga. Likamba mabele ntsangwema. Mabele bakoko batikelanga. Likamba mabele ntsangwema. Tata na yo akufi atikeli yo. Likamba mabele ntsangwema. Tata na nga akufi atikelinga. Likamba mabele ntsangwema. Na Rhodesi ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Na Angola ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Na Afrique du Sud ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Likamba mabele eningisi. Likamba mabele ntsangwema. Yeah, ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Yeah, ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Soki mama mose kalimba ya ati ya kandembo ya likambo ya mabele po ipesa kangai pasi na motema. Pasi na motema motema pasuka haka makila mikolo nyoso po yufra kwa yemba bateka kambo kate bantiko nangai baka baka kambo kate babu dira kambo kati na suka. Meo ya biso na yebite ele kingai moto na komi koyoka soni lokola oyo balobaka motakwei na velo
aza ko sekanjo kanda kwe na velo mesoni. Soki tozongi sima na lisese ya kapwepe, ya kapwepe la muka rabio, kapwepe akufa kapo na soni. E, ndanga mama mose kalimba na saa kufi na soni. Na busambo di. Ya bandiko na biso, na ba mama na biso, na bandiko na biso ya mibali. Ba mama, ata kopasi le kibino. Ata kopasi le kibino. Na kanisi soki tobeti histoire ya biso ba mama. Esika nyonso oyo basala kasoki mama zali te likambo bongo kote. Esika nyonso bakosala soki mama zali liboso te eko bongo te. Pourquoi tomi tuna kesiko na te? Pourquoi etumba na biso ekangami? Pourquoi etumba na biso etelemi? Pour ba mama ebele bazali banda bitumboi banda na mboka na biso atanga katali kambo na motoneza la katali ke mboka na biso ba okipe yango na ba Rwanda na ba miti na sonae na komite na masonae azala katana susi tatraka ba video ba YouTube ba tinda kandeke ba kubo mabande kona biso na Kisasa na Kisangani na Bazail na Equateur na de Kasai na Bandundu na mboka na biso kwa na Kivu Bukavu kwa na Beni na kuna batia penza wenze na banko ya kosasa bande kona biso banda bitumbo 17 ans ba viole. Pourquoi baza kosala nyonso ba viole pa na ba mama? Pourquoi mwana ya 2 mois 3 mois ba ya mwasi ba ko pasola ye ba bwa kaye pona nini biso ba mama tomitu na nesiko wana te ba mama baze na role moko munene ba mama bazali na puissance ya makasi pourquoi na lobi bongo ezali puissance pona mayele te pona kotanga te pona nini parce que biso batoto tia bana na libumu biso de tolata bango na libumu kumbo yo nzamba pesa biso totia bango na libumu na biso 9 mois fandi na mwana na kati ya libumu nzambe nde ayebi ndenge atia ye kuna na kati nzambe ayebi mukolope kongana eko ki mwana abi malibanda puissance yo nzamba pesa biso ba mama yango wana. Meme na ndenge to bima bakoko na biso balobato to samibali oui kasi soki to tali bibali sengeni bato sa biso ba mama po biso nte to to bibisa bango to bomba bango na libumu sanza liwozo tambula butu na moyi kolala bukole koki yo moko nte bundaka na pasi wana ya kobimisa mwana na yo. Soki ba mama mosu bazalaka pe akokakata mwana akangi makolo mwana akufi. Tato balobi pusa azo kokate ba mosu bazaka bolembu. Pusa mwana kokufa. Pusa mwana pemi ameli bayi. Tango akopusa mwana lembi to akufi. Tango mosu banimende ye azongi. Kona nini tango biso to yokaka kubota. Toyo kakapasi ya kobota. Oso mwona mama bimisa pizoli tango ya kobota. Ako ganga loko la lingi. Ako siri sababu msula siri saka kofinga. Na mbali na ya kofinga ye. Ako finga ako ganga na kolela. Me pizoli. Ekita kate. Soki mwasi ake kobota. Pizoli etangi. Sinye ya mabe. Ako kufa. Na mwana na ye. Toyo ako kufa. Mwana kubima. Ezali sinya mabe. Melelo totali komono ba mama. Ba mama bato bazalaka matata. Ta mobali soka di miko sala di kambo nandako. Soki mwase atele mele ya bi eloko na nalingi angote ya lingite. Mobali ya to sakata bi mwase nangandenga lubi di kambo na sala ya angote. Sino ye kukomi langa mabe. Meme bitumbo ya basoda oyu basoda bante kuna biso biso yetu bala basoda. Tango mibali baso kena bitumba. Motema ifo fungula yango.
Mais ce qui m'obale à Kei na bitumba, yoze na motema, to yo kaki azala ki na mbanda, o kangi motema, m'obale a kida kuna bet azwa kama sas. Eh zala mwasi na dako, so ki ba soni na m'obale, ya kangi motema, yini to a kangati m'obale, mwasi na enamu, na mwasi a, kangi ango mwasi ataki m'obale a ki ataku peche, akubu mambisi te. Azo ni maboko. Tala, elembo nzambi atia biso ba mama. Nzambi atia biso elembo moko ya puissance na biso to yebe la kate. Ako kani pe koti ya mobali pe, mwana na libumu, abimisi merake na ye, me ayeba ki ati biso ba mama. Soki na wuti koloba bopo na pasi na motema, okomona ba mama. Ba mama oyo bayebi mpoka na bango, ba mama bayebi ke bato wana motokola Moïse Katumbi, motokola Vital Kamelela, yo mama okenda ko souteni motokolo ya koboma, bino ya ko sasa bino, yo mama moto abatelaka. Tozonga nano. Soki totali tozoki nakaka pona biso bato. Toke nano na kote ya bibwele. Soki na lobi bibwele ta msumba msusu mingale kulika bango makasi. Kote ya banyama. Kote ya basoso bandeke. Toki na bandeke babota kana zamba. Banyama babota kana zamba. Tope sandaki saka ya soso na nyau na mbwa. Bomona kaso ki soso abandi ko tia maki na ye. Avande la kamaki wana yon meka koleka. Me soka sa boti bana na ye, ako maka, oy babaka, me chape ako maka kanda. O meki koleka pene pene, sika ya bana, ya kanisiki, na motema nabi ke o koma ko yako yiba ye bana. Apumpupe ya tiyo mansaka. Nia undenge moko, mbuwa ndenge moko. Tala ta mbuwa apabotaka. Mabate na kaepo, oko komi pene pene, okebite ako suwa yo, ya zina motema na ye kakabi, poko yako iba mwana na ye. Bonko biso bato, nyama kuto, ayebi bubwele, ayebi ke, ngai mwana na ngai, nako mwana motona ko yapuwa yako boti kutuwa mwana na ngai, ifo ngai na bunda na ye, na atake eto na buma ye. Bubwele. Mama ya ibwe, mama ya soso ya mwasi, nyau ya mwasi, mvua ya mwasi. Na kanisi natangu na kolobao ba mususo, ba ibi bavana na basoso, bavana na banyau, bavana na bambua. Na kanisi ya koko zonga bike ya solo, elembwa na nzambe atia biso, batela mwana na yo. Elingi koloba. Biso ba mama, nde tolinga kito la kisa elembu wana na batata na biso bandeko na biso, ya mibali. Elinga kibiso to la kisa da kisa. Pon zambe apesa biso, makambo nyoso wana. Puisase nyose zelkante pa na biso basiso ki boye bakate. Menoko la mokile ye baka. Kesoto tike libasi na puissance nzambe atia bango ekozala na biso pasi esengeli biso to dominer bango lelo toza komona ba mama na biso bandeko na biso ya basi hako kumisa motolokola Moïse Katumbi hako kumisa motolokola Vital Kamelela. Moïse Katumbi ifa koma président. Yende motako bate la mboka. Yende motako sala malamu. Mama, yoka mama mose kalimbaya. Oko zwa etumbu ya bakoko na yo. Oko zwa etumbu. Po ozako buka mobeko ya mboka na yo.
kokanisa sentimente ke mbongo yoko liye ekosila likambo yaka mbangu pona kozonga malembe malade yaka mbangu po motokobika malembe tango yo zoko sela yebo zako bota mbuma mabe kokanisa tabike bitumbo yo lelo soki tokango limboka tokotika bino te ya mbala oyo te mbalo bolimbi se kozala te parce que soki bolimbi se kozala ndike batata na biso mobutu balimbi saka bandeko na bango baleberio basalaka na mboka na biso azongisa bango na bamboka balibe bamusuba ye basala misa na bango soki mibo soki na moto wana ezalaki bana mboka bana mboka me bino oyo bozali kosuteni okipo ba eko boma biso ba ko sasa biso banda ba koto toyoka kaka biso tokufaka toyoka ka bango ba kufaka te kaka biso ba vitala kamelela na ba ba rubewa banda ba ya ba janete ba zoe banda ba ya Moïse Katumbi apesi bino mbongo bokomi kolauka Aza kosomba ba mama biso ba mama moto tozalaka na mayele tozalaka na motema pona koteka eloko pona koteka mboka pona koteka mwana mama moto azalaka makasi mama ata mobali aza kotuta ye ndengeli na ta komemela ye mwasi na kati ya ndako aza kolakisa ye na ko akobwaka kaka bike na kotika bana na ngai te so na tiki bana ngaba kunyoka mo me mama wana kuvanda ti bana na ye bakoli tala ndeki biso ba mama tozalaka tala biso ba mama ndeki tozalaka na molende nzambo ya pesa biso makasi to to bos biso to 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 mi to kamataka to ye to mi ye bakata bike nzambo pesa biso puissance ya makasi Tala ndenge ba kisasa ba mama na biso ba tata na biso ba ba pimieri bango bisala baza kosala misala te baza kofuta bango te baza kozwa ta puissance nini makasi te ya koluka po batangisa bana me mama abingai bana na ngai funa tangisa bango mobali na ngai fwa melaka ta molangi na ya bière mama mosusu asoba biki asa koteka mapa mapa kaka wane sombi ndako me tata azalaki kosala basumba kilo ndako te me mama aza koteka mapa asombi lopango aza kotangisa bana na ye tala puissance oyo nzambe apesa biso mpona kobatela bibwele mpona kobatela bana mpona kobatela ekolo mabele na yo lokola biso bamama tokoti na lingomba ya batata etumbu oyo nzambe apesi biso etumbu oyo nzambe apesi biso tala soki mobali avandi asengi mwasi na ye nzela abiki nalingi nakende esika boyo soki mobali asali moto makasi okoyoka bakobenga mobali asali aksida to abukani to akufi okomona mobali esika akendaki mpo ake na kosala somo akoteka so nini akbei eloko moko te azongi na ndako maboko pamba me soki mwasi mobali atuni mwasi nalingi nakenda bomwasi andimi mba moko na esengo njela ya mobali ezalaka polele okomona babitata ya bana ozwi makanisi malamu mpona mwa mbongo nazalaki nango na singa awa boy abimisi kamata kenda mwa mbongo oyo apesi ye wana lele ye akei eboti bandeko na nga ya basi bamama lelo nakoloba na bino puissance eza epa na biso bamama alo puissance wana esengeli biso nde tozala na batata na biso bandeko na biso ya mibali me biso totiki toza kokenda kopesa puissance na biso na baokipa toza kosuteni baokipa yo mama oyebike yo elenge mwasi oyebi malamu abike moto onga na kosuteni ye azali mopaya yo mama oyebike na mboka na biso constitution na biso eloba
Moto ya kokoma president na mboka, efu azala mwana mboka. Me yo yebi yango oza kokenda kosuteni, moto yu azali ni litanga ya mboka na bino. Yo mama, ndeko na yo, oya telemi na bitumba oyo, ndeko na ya mobali ya telemi na bitumba oyo, mpoto bengana na bato wana, poto srisa na bato wana, habele la bambula na bambula. Yo leki mama olo babike, ha? Aloba loba mbanda, aloba mba, loba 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 loba, atoso lembi, ba disku na ba YouTube, banda loba eloko moko eso kosala mate, kakabele bu. Yo mama oyo. Moïse Katumbi a sopé yon bongo. Lelo yo so kita moussou salele na yo Moïse Katumbi a kati yo yango. Obandi ko zonga ko ya ko, ko mama, président Moulin Mbanda. Mama ngana lobaka. So ki na koutami na, na, na video, yu, na koutami na video moto ya telemeli papa Mbanda. Oya ligi kolongola biso na soni ya mpoka. Na kuta ina ngongai, na tia kama ina monokote. Pona wabake longi ya motezali mbelite. Leki nangai. Ndeko nangai ya mwasi. Kiyama no. Oyo saraka ba emisyon. Zizere umba natangi kombo na upoyoka mama mose katinge liyo sango maloba nalinga kayo mingi nalanda kaba video mingi natala kana bi mwana oyo azamu talubalo bakate azamu na moko ya kalme lukola yo lingi kokota na na njela ya kupengwa ma Zizere umba diamant noir, ce qui noir, noir, diamant noir. Natangi kombo no po yeba. Moto yo, oyo, oyo yampiye. Mwasyo yo yampiye. Oye bazako tsolape bo koko na biso. Vyo lo vyo zali mota bo koko, toto sa bo koko. Me yo tosi bo koko te. Yo tosi bo koko te. Natawa bakoko na biso. Bapesa kama bele na biso na bapaya. Bapesa kama bapaya mokonji. Zizere umba. Natangi kombo na ole kinangai. Komeka kotombo la mama moseka. Mungongo molaite. Pona tata oyu. So kina lelo yomboka na biso sezoko kata mate. Soki lelo mda mboka na biso ba okipa ba komi kotelenga na bazwa kozwa mwaye ya kukata yango te. Po mod o bayaka, bango bayaki na 5 ya pamba. Ndenge Louis Michel alobaka. Louis Michel alobike botika ipolitika nambe asala 5. Paske ata la 5, mpo bakata mboka na biso ya Kivu. Kivu yetu. Metata oyo ya yoko bimisa babiloko oyo. Ba seke na bango nyonso pou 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 pou. Ayeko bimisa kombo ya ipolitika nambe. Rwande tuchi ayeko bimisa bango nyonso tina lelo alobaka. Bande kuna biso ya Kivu ba telemi. Bande kuna biso ya, ya Beni ba telemi. Ba setuki. Tina lelo kumono. Beni na biso kuna. Ndenge bako sisa kubuma bango. Ndenge nde kuna biso ya likaki asalaki, asalaki video ya zoba na Swahili. Abiso kile lobo komono, ipolitika nambi azako boma biso. Azako boma na Beni. Po, mosalo yoto sali, bako kokali susu kukata mboka na biso te. Tino ya bako boma biso, ipolitika nambi ako boma biso na basoda na yo ya franike, na mboka na biso akba obenga bango, basoda ya FADEC, njoka ndeba, FADEC. Njoka nde bazali, ba soda ya, ya ipolitika nambi, ba Ugande, ba Burundi, ba Sudane, ba nani nyosu, ba tonti kuno bako bumaka biso. Soki ongoni nakata kisasa ba komi mingaika, toweza lata meme, ba onio, ba nini, ba miti nasonali, ba berji, ba franse, ba zako kokasute, ba komi, ba zesusu na sonite,
bakubimi polele liboso bazalaki kobombana babombana ka bazalaka kobima te lelo bomituni te mpona nini bakoma kobima polele botango bazalaka kosala badiskour na bango basekret na bango mpo batia moto na bango eske bomonaka baza kolekisa yango na batelevizio eske bazalaka kofime bango bakosala makambo moka na molili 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 bokia na baelektio deja baponi moto na bango batie bokonzi me tala lelo oyo bisika nyonso bakomi koleka ekomi bapolele parceke président Honoré Nguanda abimisa bango polele atika bango motakala mwaye babomba na lisusu ezali te baseke baze bamoyibi ndenge mama mosekani balobaka moyibi soki nano babeleli ye te bamoni ete abatamaka me ntango balobiki moyibi kanga moyibi ja moyibi ayebani na quartier ja ayokaka susoni te akoyiba akoleka ti lobako na mokati pu atia yango na monoko ndenge moko bamiti national comité national baberge bafrançais baamerikain baanglais bango nyonso bakanadien baallemand moyibi na bango papa Nguanda atanda yango libanda polele polele mwaye babomba ezali te pourkui tozali na basatima boye yoke na kozwa mwa eloko ya mwasi wana oyo akotia ye kwaya makambo oyo tozesuna makambo oyo ya komama maka te bana mboka basili kososola bike topesaki mokongo na ndeko na biso tofingifingisi ndeko na biso tosasi ndeko na biso baye kososola bike a bozobe ezali na biso soki lelo bitumbu etelemi kaka lelo ezali biso soki toyokaka tata na biso président Honoré Nguanda nda tososilani na bato oyo bilobali botombola yango lisusu poki nakaka kozwaka bato bayaka komama papa Nguanda 6 heures nasengi na yo totosaka yo mingi me soko kontine ke okendaka kozwaka bato na kombo ya papa Nguanda bayaka komama ye nanini na kati ya misio na yo mama moseka kotelemela yo mama moseka akotemela yo mama moseka limbaya po nga nasaka naka te na tata oyo oyo alongoli biso soni oyo tokomi na bosamboli bosamboli na bandeko na biso bosamboli yo monene tokomi na yango oyo baokipa bakomi koluka bamama na biso oyo bakopesaka bango misolo mpo ota misolo asimba ata meme 5000 kashe te asimba 10000 kashe te baye kosopela ye na bamoisi katumbi bakomi kolata drapo ya koleka mokili mobiba komona bike biso efo mokonzi na biso vitala nani Moïse Katumbi yende akokoma president yende akokonza mboka oyo mama okoti na kati ya molongo boyeba bavideo na bino eza kobombana tokotunaka bino boyebaki te boyebaki te mpe bokomangana te boyebi te po ese yebana bolandaka bavideo bolandaka papa Nguanda bolandaka apareko moto nyonso oyo asala azali journaliste avasala alukaka na site ya pareko mpo azwa ba efo mpo nyonso bino bolobakizaka koyutaka epa na président Honoré Nguanda lokwa mwa eloko yaleki ateli lokola likemba chance bopesa pe chance na baminda ye babimisela bino baprodit mpo bokoma kitoko meme kuta ata opakali produit moto akotala kaka oyo azalaka kaka mabe bozala na chance bosilakasi soki mboka ekosikwama oyo akosukola mboka na biso soki ntango akopekisa na baperike oyo bokotonisaka na bameshe botonisaka na mito na baprodui bokomi lokola likemba na mboka na biso ndenge mobuta azalaka kopekisa na kasi ekozonga boko totala bino ndenge bokokoma nalekaki nano wana mpona lobela ndeko na biso leki na biso Zizel Umba oyo na asalaka baemisio na ye diamant noir kotumola biso te so bino boye na babitumba mpona masano koya kotiola kotumola biso te oyo ngai nalingaki naloba yango wana soki ozongeli yango lisusu okoyoka ngai mwa eloko azanga tina ayebi ata tina ya mboka ata ayebi ata mosusu awuta soki na mboka kuna parceke mingi baoyo baye kosetuka
poto ba eko sotika ba mwenda ya poto mingi ba utena ba auti kaka na mboka kuna na village kuna zwe kaka avyo ubya leki mikatokato mikatokata komi na poto ya komi mutu ya mwani bato ba mazala na vale na mboka na bango ba na tango ya moputu mazala na ndengi modelo toko mwona bino bo setuke ni poto ole kapoko yako foto lo monoko ongai mota ya bo koko koko wapi azamoto ya Katumbi ya bokoko te azamoto ya Katumbi eh ana za kamota Katumbi oyo bakangaka na Paris awa autaka na Londres azaka na Londres ayaka na Paris mwasi wana bakangaka na Katumbi akoma kulbaka azamoto oui azana Londres wow wana malam enju to komona na biso nae na konduka yi mai lungia ma pema be provinde komi kote sami komi mwa bina zaliki na batamba ba kotala ka ba esalinga pas na motema yango na tindeli ka maloba na lebi na yaya kuyalu azana na Londres aya koleka ya koloba aloba kala tikanga na ngato tangilanga kombo na mbanda wana te aloba loba tina lele loko moko te agunini yo mwa yo tambo ke bongo yo ko oko bata pepe na mbanda yo atambo te pambo ko koma yo nana yebio na kisasa yo nani yebio kuna na kata kisasa kuna nana yebio na kasa ta kutubeka na bazono ya kingasani ata ya masina ta kimbaseke bako tanga ta kombo na bako yeba yote ya mwana sengi na ndeko nangai leki nangai na sepira kanao mingi dengo sosa kabusa kaba emisyon na yo me sopio kubandi kubunga nsela wano kukuta mso na nsela peto kusambu sayo soko komi kutangama yoko la oko yoka biso ezali pasi mingi ba mama ba tata bilenge ba seso ki na koti wana motema pasi yango na lebaki ke ba mama na biso totelema na bitumba oyo ba ndeko na ngai soki totali lelo na likambo tozali komema lelo pona nini terme na bemi yango lelo tomituna pona nini ba opoza Congolais ba na mboka. Boye ba bambi te ba komi ba Congolais ko ba Vital Kamerhe ba Moïse Katumbi bango te. Na za ko lo ba bo ba zali ba na mboka. Pona nini ba opoza Congolais? Ba opoza Congolais ba ko banga soulèvement populaire. Pona nini ba opoza Congolais ba ko banga? Soulèvement populaire. Tomi tuna nesikwa. Bango balobi balingi balongula. Bato wana. Bango balobi oto kokina na election te. Na machine wana te. Me omoni de mobulu desordre oyo bato bako tia bato mbininga mbininga. Soki pendia ya solo bino bo sala ki yango pendia ya solo abike bobo ya ba election. Tangu makambo yango ekomaki basali abike boya kwa resiste po bosala ba election mais déjà nanga sa proclamaki makambo ya ba machine to betela yango na ba radio to lobela yango na ba radio papa mbanda leka alobela ndenge machine wana nde ba ibaka nde kona biso moko azaraki kosala na kati ya seni akimaki na appareil ya nini ya appareil wana ya nini ya nini ya vote wana kinaki nango na Amerika alobela pe ye moko leka ki biso nyoso to landa ki ndenge isaki ndenge machine wana ndenge bako iba ndenge pe bato bazwi bango bakotisi bango sako yeba so babuti wapi soki bato pe ya kokufa bakufa bazwi bakombo na bango basali yango po balekisa boye basi yango bandeko na ngai baopoza bana mboka ba oyo te Moïse Katumbi te na Vital Kamerhe na koloba na bino bandeko na biso pokombo pe ya bana mboka esamboyi moto nyonso akomi mwana mboka
tolongo nano kombo ya mwana mboka wana tochia aka bandeko na biso penza boye baki yango choki penya bolinga kia bike bo ya makambo wana kona nini bino bokei esika ezoko pesa nga moto passe esika ezoko desenga to bandeko mosu to ba journaliste ba tuna kabango ba mituna baza ko tuna bango motuno etabike me bino boye baki ke machine wana basalo baki yango na président Honoré Nguanta batebele balobela kiyango na moto asaki na semi asalo baki ndenge machine wana basatu bakotriche yango bo pona nini boboya ki bandeli nanu te busengi nanu alobiki ke ba bimisa bandeko na bino ba bakanga bango na prison me bozeli te boke komi komisa boye baki bon komino bosoki komi komisa boso futi ba 100,000 na bino boni le lobo zonga kabike biso toko kena na machine a volete esengeli nanga longola machine wana bandeko botala batoyo ndenge ba kwambruye ba pepre tolo ndenge baza kokotisa bana ona saki ya falini kokoso ba kokosa bango bandeko nanga bozwa komona te bongo bino batoyo bosoki naki kosala eza lokola soki moto azotekeloko na ye meme ya na bapoto topesa ndakita biloko oyo tosombaka ngo oyo bokumba bakomaka soki ofungoli nano yango te obombi fatire na yo meme elamba na bakutu elamba kutu napesaka ndakisa ntango oyo osombi elamba okene nani na gishe po oyebisa bango abina meki yango te to nasombe moto babike problème ezali nango te topesi 10 jours be ka 2 semaines bamso apisaka 2 semaines bamso apisaka 1 mois soko ke nango na okoke nango bomba resi na yo kokata tikete oyo te zonga na yango eme soki yo solongoli etikete nini resi obungisi yango meme ozana resi na maboko me okulongoli etikete bakolinga yango lisusu te po kondisyon na bango bapesaki wana okobatela resi na yo okobatela etikete na elamba okokata yango te so omoni nde ekoki abi ekomi ya yo nde olongoli yango me so babi okozonga na yango kotika etikete na na fakture wana ozongi epai na biso basaka ata meme 1 mois okozonga na yango so okomi nango olobiki ekoki nga te tobo na boye na meme nasunaki moto ta olobi kaka na mekaki yango ekokaki nga malamu te nazongisi yango bakotala elamba batali fatili baso batuni yo osombaki cash ube osombaki na carte credit na yo soko osombi na carte credit bakozongisela yo na ndenge ya carte credit so osombi na cash ntango ozongisela yo ta mosusu cash ntango mosusu mpe bakozongisa yo kaka ya credit kaka ndenge moko bino boyebaki malamu boyebi malamu bike nanga asili koprograme mashine abike bokosala bavote na mashine me sikoyo bino bozokokena kobabike nanga ifo alongwa akosala bokosala vote na mashine boke mpe boso opesi mbongo na bino yasa zwi mbongo mbongo ayokela bino alobike voila lokola bolobi boyo ngai na kolongola mashine wana po boya kosala vote botika kokosa bana mboka botika kokosa bana mboka baopoza oyo bino bozala kosala tozongi nano ntango bino bokoloba po bama mosikani bazo batango nyonso asolo batango nyonso toboyi te bodenge bolobiki balongola mashine me na 2006 bokendaki na mashine te bayibaki kaka nazozongela bino yango mbala na mbala na 2011 bokendaki na mashine te bayibaki bino eske bozomona te soki totali malamu ezali boza kobuba bana mboka boza kokosa lokola bango bazali bana oyo nayebi te soki sentima soki bako nayebi te ki bavana mpe bamisosola bike pourkui biso baopoza na biso bakobuba biso bakokosa biso bakoloba tolongwa na mashine me tokendaka na 2006 bayibaka biso babomi toki na 2011 tokendaki na mashine te babomi koma baopoza na biso bazozongisa biso lisusu kaka ndenge tokendaka na 2006 na 2011
moni te ke bato bako buba biso bako kosa biso bazena ntira na bango mosusu bako kosa biso ou bien ba yebi ke basani ko yo kanabi ke bino boso na kaka ndengo na so to komi na novembre to no sabi ke bobo ya ki machine moye to sa les alite alors to longo la machine bongo to boti ata 6 mois même une année poto bongisa ma ponami na 2019 oyo mokoti president no lengbanda lobaki alobaki kututa lobaka poso ke alobaki ndi kwa lobi lelo alobaka ke ba vote ya 2018 e kozala te to kokoto tina 2019 ba mama ba tata bilenge basi ezali pasi na motema ya wana sali kotuna bino bana mpoka na zali kotuna bino bandeko na biso ba opoza pona nini bozali kobanga koyebisa bana mpoka ke tomoni soto ke na nani na maponami ata to boy machine toke ya normal ndenge bakinaki na 2006 na 2018 na 2011 bakoyiba biso kaka tobi mapoto bengana na bato oyo poto sala après to kotika na biso bana mpoka ndesima babangisi maponami bozako kanga bana mboka bazalaki kobelela bike tolembi soulevé omoni bana mboka babakasuma kama soulevé ma populaire kuna na kisa sante po basatieli bango na moto bazoke na maponami espoir ezali tala ndenge bakopota poto bango tozongi lisusu nasa kotuna bino bato na bato bazali na lingomba na bango MRC azali na ba lingomba na ye na bato na ye fati programme na ye ya ba député na ye na ba oyo soki akomaki po basalongolaki MRC soki azalaki asayebi bato oyo akonome ye premier ministre soki nani akonome banani akonome banani Felix Tshilombo ndenge moko Martin Fayulu ndenge moko Matungulu ndenge moko ba nyoso wana bo bake kosangana kuna na tanki na bolongolanga bato mibale nga na koki kolobela makambo na bango te po bazali ba okipa Moïse Katumbi na Vitala Kamerhe bazali ba okipa bo mata bo kita bazali ba okipa ezali ya kobomba na te ba opoza ba yebi Felix Tshilombo ba yebi bien que Vitala Kamerhe azali Rwandais Jean-Pierre Bemba yemi bien que Vitala Kamerhe azali Rwandais. Martin Fayulu yemi que Vitala Kamerhe azali Rwandais. Matungulu yemi que Vitala Kamerhe azali Rwandais. Ba yemi même o ba kobenga Moïse Katumbi. Bango ba yemi Moïse Katumbi azali tamsu bango. Ba yeba kala. Tamo mobutu papa nganda yende biso to ekosetuka po bazalaki na mangu. Ba yemi kala. Bazali ba Rwande. Bazali ba okipa. Sikoye to kenda. Malam. Eske. Soki lelo abi bake. Boyo kani na bango. Basala. Basala vote. Ba vote moko na kati na bango moko. Po wake na maponami. Basanga na bango nyoso. Deto mwani bango wana. Na ba okipa wana. Basanga na. Siko to komine siko basangana na ba okipa Vitala Kamerhe na okipa oyo ba kobenga Moïse Katumbi na bandeko na biso siko soki boke ibo kina kosangana moto oyo boko bimisa yeke yende akenda na maponami eske eko simba bandeko na ngai totia mai na mnokote bandeko bako atubu bako buba bana mpoka eske ko simba paske bango nyoso to komona ko bango bako wela balingi nango bako kipeta lubike ezala ba baboma biso ata baboma na beni biso tozali kuna te ata babomia na kisasa na kauko ezvetaka na miso na biso tozali kuna te biso tozokufila kato kuma ba president to kuma tozoka ba poste biso tozali kuna te baboma bine tali biso te ba opoza wana Siko na parti nani ya kolingabike
moto na yeba pono yete. Me ba beta maboko abio ya biso ba mingi yete ba bumisi moko. Siko ba kozonga niyo koba zakana minoko. Ba musu ba koba nini, Filisi Chilombo, mayele zalina yete, atanga mingi te. Filisi Chilombo, kwa partimu seyo banda kulu babongo, bako tele mela yangu. Bako tele mela yangu. Soki totali na kata lingomba na bango bato nyoso bao kila makona miwana. Mboto azepe na baba na seza li Filisi Chilombo. Matefa yulu atanga moto moto. Papa na biso nani, oe bako benga ye matungulu. Tolanda ki ndenge ba pesa ki ndenge atanga ba universite na ndenge asala pe. Asala, ya asala pe. Toke ndanamu. Aze deja na kolakisa misalo ya salaki ndenge atangaka ndenge atangisaki ba akomaki professeur ndenge asalaki na ba finance soki asali ba pesi yango nyonso toki pa mate fayulu kaka ndenge moko toki pa Jean-Pierre Bemba moto nyonso ayebi kotanga na ye asala boyo asala boyo asala boyo asala. Mozito, toti ya kaka be kaka, Mozito, hayeo na tumona kia kumaki premier ministre. Asala. Bongo. Toki na siko na bapaya. O basangani na bango. Bapaya te ba okipa. O basangani na bango. Vita la kamerela. Asala. Tomanga na wana te. Asala na guvenema ya okipa. Po ya zali okipa. Asaba posto ya minene. Toki na Moïse Katumbi, yo wana zadaki gouverneur. Ya province na biso ya munene ya Bongo. Asala. Bongo Filisi Chilombo, asala ta eloko moko te. Ni commissaire de zone, ni chef de quartier, toki tana wata na moi senan. Bongo bato wana bwanyo bazana ndenge totala nanu, ndenge to bato wana. Batu ya mwanya ya mayele ya nini? Esike ba kondima ba mikikisa. Paske soki bango ba poni Filisi Chilombo. Oye ba domine bango ba kiti ba koza susu na puissance ni susu te. Esike batu na bango pe ba kondima yango? Toho ba lingi bala disabana mboka pongi po ba yebi. Po bato wana bazipe na bato na bango bako pesa bango ba conseil bino bolingi bo sala nani moto bomima po ezali na bato wana parce que bon tabi ke bato so bazoka nzaka lokoba kwa bio IDPS non Filisi Chilombo azali na puissance te puissance ya tata na ye bato ya azali na bango ezali tata na ende mutakika ki bango Filisi Chilombo a formé lokomo kote ni ayende kokuta koti kaka kiti batielie avanti alo na esiko wana atabino moko bongi boke na kubuma mboka bususu mbala mibale tomi tuna na tokotia mainga mnoko tinga na makatango nyonso mabele wa moto amekate ndenga na lubaka to mabele wana nga mama musika mabele wana ezali mabele ya mama musika limbaya. Na kubanga tabi kina mwona izo ginda na tika biyo te, tika kaziye, nana, ezali ya biso nyoso. Meso kito mwoni nde koyu, azwa kosala mosala ya malamu, toko bete le maboko. Bande konanga, ba opoza bazo kinda, kukompane, ba okipa. Ba opoza ubiye. Chaki ba elektriz zanite, basa yokani na ba poste ba kupesa ka bango. Toti ya elikia na bango ta mukete, baza kote kamboka. Erezma chance, po bande koka bako kufa, bana Kivu, bana Kindu, bana Beni, bana Uvila, bana Bafasende, bana Fizi. Ba telemeli mabele na bango ba lubaka. Bazalo kwa ba bolole ya baluba te, ba kasaye oye ba teki ba ndeko na bango, ba teki mabele na bango. Bandeko, boye ba batuwe ya Kivu kuna na
Kivu Bukavu kuna na Beni kuna bangunyo sona kuna boyeba 17 ans mikonyo sma kile tangaka basana motema balingi mpoka na bango bango penza tuka balingi mpoka na bango bota la ndenge ba ko boma mikolonyo so lokola nzambe apimi balala kawana kaka kola mukabala mukabala mukate butu na moyi babo makakaka donc bazana batambula kaka na liwa. Mais bazali kaka, bazako tika mpoka na bango te, bazako munda kaka. Pona nini, bande kona biso, boko kiko tala te, ndeke bande kona biso bako mundi la mpoka. Yo, njungu ya mama na yo, yo wela na mwana ya voisin, yo wewe la njungu ya mama na yo, na mwana ya voisin, oyebi njungu wanezali ya mama na yo. Te yo kubeta yo toko, kubeta yo penda po boto na njungu ya mama na yo. Po yako zana makasi te, po yo yebi se woye zenjungu ya mama na nga. Toko mi pene pene. Bala mboka yo sobala yiba kuma kiko kotele mabike toke na soulevement populaire to koma ki kobete na ngobi pe nyoso za na kata kisasa kaka soulevement populaire partout soulevement populaire ba temi kamba moko babia soki to tiki boyo miso esili lokola ba bana ba kongore bazala kaba zoba ba to ba tia kabango boya mbangu mbangu boya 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 ba ke ko vandisa bango bo salabo. Bosalamu. Bande kona nga tozo nga sima. Soki lelo tozali kukufa. Bande kona biso ya beni baza kukufa. Tokia mai na mnokote. Bande kona biso ya beni ba kukufa. Bande kona biso ba kukufa Kisangani, Bazayi, Ekwatere, De Kasai. Kasai yo ba bomi wana. Kosaso ba sasina Kasai. Bandundu. Etika ni mketo yo kakula la bandundu. Et ça kokita boyebi tozo bosana i politika nambe utaki na bantu eh tunisika bango pesa boyebi i politika nambe soka kesika tango azonga kama kabukita bomona katia soka kekaka na Kivu Bukavu Kindu kuna lele ya pesi mu Kongo baba ndiko bade kuna ngai soki totali makamboyi na bitumbo tozali na yango lelo. Ba toyo ba ko vandisa ba vandisa ba okipa ezali ba opoza to tia mai na mnokote bango nyonso bazali ba toyo batanga soka zaki batangi te nda tobengi bango abike po bino ninga kaka bato ya kotanga nde bazalaka na bomoto bazalaka na mayele bato batangi te bazalaka mayele te mesiko foto balola yango sikoyo. Donc, tout le monde est venu à la côte, à poser, à bolole. Bateau, à tanga tente, à zena bon moto. Tout le monde est goan. Pour moi, il y a l'eau, bande qu'on a mis, ba opposa, ba yebi malam, na mouton, à bango, à l'obike. Mboko, yo ba konza kayango. Mboko, yo ba kote libino. Ba kenda kana ba election te, ba kenda kana dialogue te, ba kenda ka transition te, ba kenda ka njela mi bale. Tege président, nous revoyons dans le bac. Sauf ma sa si basoda lokola toze suna basoda te lokola pe biso ba pesa biso embargo ku toze na kona tina te me ndoka biso nani aza ko bunda kwa na zamba kuna ya kotumba aza ko boto na wakaba sodo ba bo mama ngoba ko zoba mintuki aza boto na bango biloko mi bale na mokili soki batu bakote ba boto libino mabele na bino ba ngi ba boto na bino mabele. Bakenda kana biloko mibale soif soki bokena mindu kite soulèvement populaire omoni tango président Honoré Banda Banda ki koleka kolomida kama kama soulèvement populaire bana bako koto bako ba o azalaki ko ya kotuna eba mituna na Kivu baliyei kisasa baliyei bipa nyoso mindere balandi ba moni abi a likambo yo soki salami toza ko perde mabile wana. Omoni ndenge babimi, maloki ya Kongo,
ba keko luka ba opoza po ba tali sabiso pongi me ba opoza wana ba yebike ba kosala pona bangote ba kosala nde pona ba okipa. Bande konanga toke nda mosika te to baluka te mino ba mama mino ba tata to bela ba opoza wana to bela bango mino ba mama ya kintoki mino ba mama busala kama kambuma pourquoi to ko bela ba to wana te parce que bango de ba ko buma biso bokanisi ko ko prezato bango ba lakisi mo kona poso kuna e ba to na bango nde ba pesi bango makanisi wana atako sanga na bomoko ezali kaka bato na bango ba pesi bango pona kolakisa mokili mobimba lobike voilà ba bana bana bango wana basangani na ba oyo toko benga bango ba okipa po bango ba yebi vital ya kamelela pie azali wande aja ya Paul Kagame na Hippolyte Kanambe nongi monene bango pe ba yebi ke Moïse Katumbi azali zampie azali jif azali mwana mboka te alo tala denge basali bango ke kolakisa mokili mobimba bato mosusu tamusu atunaki yebi ke tala bato wana moto na balobibu tokosala ndenge ifo tosakanisa bango bambakisa mokili mobimba ke bango pe bazali bana mboka ezali pasi nakanasaki soki ezalaki mboka mosusu bandeko na biso oyo bazali ba opoza bakokaki ata kopesa mbote na Vital ya Kamerhela te bakokaki ata kopusa na penepene na Moïse Katumbi te me tala lokola Vital ya Kamerhela asakanaka na bango aza koleka liboso aza koloba na munoko na bino mpo ayebi moko ata moko akotelema ata banabi kanga munoko na yo lobaka na lingala lokolo mesa ya lingala mekoboba bato te yo ozali mwana mboka te biso bana mboka no moko tolobi monoko na biso te yo oyekoba nini me batikaka ye ozomona jamai ata moko moko babangabi yo olekaka liboso yo ozali mwana mboka te ata tondimi yo yo ozalaka nsima pourkui yo otikaka biso bana mboka baloba te batiakaka bisika nyonso balekaka kaka Vital ya Kamerhela mitalekaka liboso mpe bobosani abike basambwisa Vital ya Kamerhela papa président Noël Banda bimisa nationalité na ye bande ko na biso Amérique bazwa yango bakina ko sambwisa kuna bakina ko sala réunion mundele mwana anga kata msusu azwa crise cardiaque ndenga tene maka ndemba mono ko surprise bande ko bakoteli bango batelemeli Vital ya Kamerhela vis-à-vis na ba lobby na ye ba lobby yo zali rwandé yo ko kiko lobela makambo na biso te yo zali moto zali okipa Vital ya Kamerhela soka tamwa ya kolo babante konanga temo Vital ya Kamerhela asilaki makili asilaki banani bapope ye makila lisusu po wasekwa banani bapope ye makila lisusu wasekwa te ba opoza ya bande konabiso tala lelo lokola asi makasi akoa bolakisi su mokili mobimba esili ya tokoloba lisusu nini bolole ewanga yo tambelaka mikono yoso okipa wana bavandaka kaka po yo boloko yo mukolomboke kokangwama mboke kokangwama oza koleka pe oza koya kokumisa Moïse Katumbi oyo azali jif zambien mwana mboka te bino bokoteka mboka tala bandeko na ngai totika kofinga barwande totika kofinga babelgi bafrançais banani baamerikain biso moko bana mboka nde toteki mboka likolo ya mosolo tala bato lokola ewanga tata mutata magele tata mokolo lokola wana akoyoka ta soni te koya liboso ya bandeko na ye kokumisa oyo bakobenga Moïse Katumbi mpo asupeli ye bambongo ewanga mbongo yo kogbolo
te makila ya bana mboka. Oyo Moïse Katumbi assassina kati ya Jekamina. Ewaga, mbongo yoko bolo. Te makila ya bana mboka. Moïse Katumbi asali mosana y politika nambe. Pona kobo mabiso. Ewaga. Hata kobo lobike. Basala kaka ndengu wana. Soki mboke kangwa mitango toko ya kufuka milabango na makolo. Ekole kate yambalo yote. Pado. Yambala woyote lokutake. Na alie mokonji wana. Na ba woye ba jiji. Soki ba mekia lobike tolimisa. Miso nde toko tumba na ba jiji na nabino. Tala kaka bana mboka pale kaka liboso ya koti ya batwana kokumisa bato lokola Moïse Katumbi na Vitala Kamelela kombo ya batwana bandeko na biso ya boza bakokati ata kotanga kombo na bango batangaka bakombo na bango baza na bolingo ya mboka te bazali na bolingo ya mboka te. Na kosonga na bato yo bakomi kotia lokola moi jeton. Ezo kwa moi jeton. Poke sala kanga motema pase. Nga tande kona ngo sali ki mabina inyo, men soki na mwono mwoto mwoso ndaya kosaka na ona kobalukela ye. Tika nga mwoko na lupana nte kona nga. Lele bini mwoko tupu kuma koloba. Filisi Chilombo, maboko pembe, asala eloko te, maboko pembe. Wana mbobo kila kabalani bajeto. Mbobo kila wakola Jean-Pierre Bemba. Paske zali Jean-Pierre Bemba mbobo kubwa kila ye. Jeto wana. E bongo Moïse mbobo mezali kaka soko timbeli o tubi moto. Ndeo zali na makila ya mbana mboka na maboko. Bongo mbongo yo Filisi Chilo mbaza kogbalo yango ya Moïse Katumbi ya ipolitika nambi. E zali makila ya mbana mboka te. Filisi Chilombo ilako nini asali na vina hii. Filisi Chilombo isika nini asali kwa kuma na banda kubilo ya kumi kusupa na kati ya kisasa. Bamitu kaya talo. Kotambula na bavyo bebo. Afute la kakaka premier klasi. Mbongo anga vwapi. Tembongo weza kuhute pa na ipolitika nambe. Na Moïse Katumbi yo yateka ki IDPS na Moïse Katumbi. Te yepe azana makila ya bana mboka na maboko. Filisi Chilombo, bandeko na biso bakufaki oyo babomaki bango. Banani babimaki po basala manifestasyo po baboma bango. Te idepese. Pona makambo na bino ya akos rivese oya seko, oya igrize oyo babomi bato. Chimanga, ona ezema kilate. Botika bizale lwana yango ba okipa ba komono biso ba bolole ba zoba na ba oye batiaka bango ba mona kabiso na tina moko te ba mona kabino pamba tango zara kadiboso na bango ba tala kabino abike oyo batoyo ba uta na mboka nini oyo batoyo. Batambula kana moto, metango batala bite, batambula kana moto te, batambula kana makolo, kaka ndegiso tambula kana makolo. Me koma balingi mboka na bango te, koma balingi kupoteje mboka na bango te, koma balingi basala te babengana na bato wana, bako ninga baki na ba eleksyon. Mbalaboni to impose bango ba eleksyon, totia kaka ipolitika nambi, aboma kakaka. Badeko nangai, ezali pasi. Omoni ndenge bakomi sibiso kimya moto nyonso akomi kotia matoyi oto oke na ba election moto nyonso akomi kotia matoyi o ba opoza ba bakomi moto moko tala distraction tite kokomanda distambe eloko moko ekosala mate toko setuka ke bazwa programme balo ba mwayeto sala ba election zalite nanga kobiba kolwabike ba election kosala mate
potala to lekisi tango leki ba machine pe yango ekomi pete po ya ko ba makambo bino boko déclarer ya machine tabio po machine ezalite pete ta ko ba ngote ka bi machine ko za ngote ou bien ko ba bibelo ko ba boy machine mo eto sala ngote mo ko ba ndeko ba boy esengeli to sala kandenge bango ba lingi bo mo eto esana na décembre te to ko sala kana 2019 mais il politique en amba kotika la kambo konti pro constitution na bango ndenge sana maki il politique ata bande konanga bokomona il politique na mina 2019 aba ko benga eka president ba ko yamba ye na ba européen akoza la kaka wana to ko koma sina 2019 to komina ba décembre ba botili kambo mususu ndenge mokonja lubaka trata il politique na ba kosala wana to ba ko ba pona ki po elenge mwa mobali sa ko kisi 30 a sa komi a sa di 30 na gouvernement wana akokoma na ba 60 kerke ake ko pima naye soki bato wana ba linga ki politika na betende ba pakoliye kaka lelo ta lobi ka balobi ke longwa ya sana puissance so ya ko akolonga bato wana te akolonga bato wana te botala ndenge ba sa ko kendela ye kuna ko sala kana ba conférence ba français ba américain ba anglais ba soki na ko vana bino bozo ka sabi ba ko na ko yisa nde longwa bonole ya biso kuna ba koto ko kuna bino bozalaka kuna ta e ba uti ko sala na ye ba lobi na ye ya suka oyo o ko sala di susu te bona bo fo sala sa ba election na nya zalaka kuna kati tang ba sobra kana na i politika na secrète na bangwana nanya salaka bolole ya ba congolais bozoba ba congolais boko pesa mo kongo na ndeko na bino ya ngikolongola biso na bouumbu ndeko na biso ya ngikolongola biso na bopasio tozai nango ndeko na biso ya ngikolongola biso na botsamboli president no repanta habiki saba mosusu ba tikali ndambo habiki samo ndambo akito etikali bande kona biso basini na kote ya Goma kuna kombo mabango butuna moyi mikolo nyoso biso to komeko yembe lango na monokolo kola lichwe to zako chola nte banko ezali nde to ko chola parce que soki zaki to zena kanda to ndak to zwa motin doro yo abike voilà ekoki to bosali ba election to bosali makambo mosusu ale telema bosali capable ya kote ni satala bana wana ndenge ba kolanda bino molongo sombolo bo yebi ndenge pe bokoki koloba ngo bako comprendre bana mboka bazairwa bayebaka soki moto aza koloba bakoabi ndenge alobi bo ezali nte boyo boze pe koloba ta bolobi na mokili mobimba libanda bolobi kaka bo bako comprendre likambo abi te alobi bo ezali nde boyo mosa kolabisaka bana mboka pange bomoi ndenge bazongi na mandako kozela bino ko boyokana ekozala te bandeko na ngai ekozala mbilinga mbilinga na yebisi bino ekozala mbilinga mbilinga ezali kaka baza koladisa bino pongi bomoko wana bike babimisa soki ezali basala bomoko po baza na munoko moko ya koloba wana tokoki kondima bike bomoko ke baluka nde moto moko babimisa ye po ake na election tuka ngai na yebisi bino bandeko na ngai baza kotia bino na kati ya saki ya falini baza kokosa bino mbotara ba sauvage ya IDPS bino moko bomona kandenge bazali bon soki malobi ki batia Félix Tshilombo te bapona to Jean-Pierre Bemba bapona de ye Vitala Kamerela bapona Moïse parce que bino moko nde bozo sanganisa bango to tanga kaka batanga Martin Fayulu batanga nani ndeko na biso Freddy Matungu batanga soki Mozito to tanga kwa bango nyonso wana ndenge bayaki na Belgique. Bon, mon fils, si tu le mottes, mais cause à la licambo. Bota la katango, Jean-Pierre Bemba, maki, ko bango, babanga ki. Abi abimi siri po, IDPS a ye baki, a lenga ki, tango yokim, Jean-Pierre abimi, bandoko IDPS, ba sepeli ndenge balongoli, Jean-Pierre Bemba. Oh, lepe Jean-Pierre Bemba, le babi, Dieu merci. Nanga yisusu na ki na kokoto. Na likambo moneno bande konanga bazira kangai pona yebisa bango tina nini nga na pesa ki pouvoir inanga na ba Rwanda tina nini na lobaki ke eloko oyo bandimaka te nga na ntimi pona lo bango na linga po bande konanga bayoka na Yesu kokota susu na likambo mosusu me azali kuna te
Azali kuna te oleta sababu nzambe merso sali bato babimisa kinga ba pusa kingai ke bima toke na kotio mokonji me bato kuna ba karelo kwa bazaka bato na ngoba banga kate merci mingi na kanga na ngamu noko na vanda na tala na na lagisa na moto na nga na tala nano na kosala nini me ukimi mbangu ukesu kusana na bangu tala esika uzomikitisa yo babenga kio bao bao yo ba mono yo poa na ba mitere ba koloba poa omi kitisi obimia wa bakamati wa kofinga na IDPS basilisiona le poso na na secrétaire général ya IDPS ba benga kabundi kakabundi mokonji bokoto na ni na bino na ba tono ya MRC na ba to ya IDPS ya nini ya IDPS bokamatani bino kanisi na kata motema bango soki lelo biki ba pono bino bato ya bwanya il te fait sa condimango beaucoup comment sur la photo photo bango na bwana bango kasa biki bakotia de Félicité Chilombo lokuta wana boku mikosa boku mikosa boku lala bandoto ya baba elektie kozala na ya gote ezali pasi na kona nga tongo tani ba mama oyo bino boku bundela mpoka biso ba mama sikoyo to telemela ma mama oyo balingi ko sakana na tata oyo oyo alingi ko bikisa mabele wana kamwe loko ya pamba pamba ya tina moko asanga tina Moïse Kastumbi ya soperi mbongo akomi komona bia simbi mbongo lelo yo soki salela ngwa katie kanda ngwa ya kutelemela kombo ya mokonji na biso president Honoré Nkwanda mwana mboka no na kotika ka ya ngote zize umba diamant noir. Maman Moïse Katinde Lio Sango. Mbala ya souk. Mi balete mi satote. Mbala ya souk. Kwa ozwa ka foto ya papa Nkwanda. O ficha kango. O timoto po ya ko tcho la papa Nkwanda. Po ya ko mama papa Nkwanda mo loko atira mo kota zanga tina so se ta mboke bongoki yo koma ta pepe na papa Nkwanda yo nana koyeba yo pourquoi to komi bolo pourquoi to zalina ne mino bato ya mayele lo poto mulai mulai pourquoi to zali bolo o komi kanisa tabike ngata na so sa di kamboyo bato bakolanta bakomona nga ndenge nini bakosepela moto bakosepela te tokotanga pe yozi zelo zo diambongo ya baokipa po mwana mwasi wana zali mota Moïse Katumbi tango ayoko pe so 100 francs soki sa euro soki 50 euro alikana na emission na yo sike osako lia pe makila ya bandeko na yo ozosala so bitumba te okomi na yo business sukisa mwandeko na ngai mwana na ngai leki na ngai toto sa tata wana Toto sa tata wana. Mindele kuto yo batia ba ipolitika nambe. Mindele kuto yo basala nyoso. Po batia ipolitika nambe bakwati sa ba Rwande. Prezido Honoré Nkwanda koma buku. Nyamana nyamana kombo na ye. Moto na kombo na ye. Atia ba kombo ba prezido na kati. Atia makambo nyoso. Toyo kata mukola moko. Ba taki ata papa Nkwanda ba lukaye, to ba bima, ba loba, ba to yokata mkolo mwa kote. Po ba yebi, mundele soko di kabwa sala ki, soki mota yebi abie ze asolo, a yebi abie ki moto wana zana mayele. Po bango ba yebi ki makambo nyoso yu president Honoré Nkwanda, ezala kalokutate ezali ya solo. Alo, yo yozali mwano yo bimika lobi lobi awa. Uringi pola ndana lukolo ya bato, mosusu ba finga papa Nkwanda, ba mama na ba YouTube de oyo ba journaliste ba bimi lobi lobi awa. Yo pola ndi lukolo na bango? Ba apesi yonde mayele ya bike, osara ka ba emisyon na yo, ya mbaka batote ba finga ka papa, ba finga ka president Honoré Nkwanda te, mekaka ko benga ko mwana penda ndenge YouTube na ye koto na ndenge kotua. Yango yo ke kotua, koko koto ba klasa ngo na Amerika kuna,
po banda ko ko yamba bato ba banda ka ko mama président no rengbanda pe ozui photo ya président no rengbanda o fiché yango atuka na linga ki yo mingi mwana oyu me na sans yo lokwa na sansa mabele ya mama na ngai na sans yo lokwa na sansa mabele ya mama na ngai me osoli kokote sana di bulu moko ya mabe soko komi kokotine boyo tokotia na mulongo ya bato yo utala posa kanate boye bake soki mboke si kwami ko kanisa tabi ke lokanga na komi journaliste soki mboke si kwami ngana zali kuna tenga na okotine kaka no no ba oyo batake asa ko kangazela ya bitumba ba oyo ba journaliste o bataka ka papa ngbata ba oyo balobela balobaka na papa ngbata boye baka ke ki journaliste na bine kotika la na poto ata soki papa ngbata moto azu bo konjite moto ya kozwa bi mwana mte kona biso azu bo konji to kobe mabilo konyo so bitala yo pe bako finga yo tala bato ba bandaki kokanganjila tala ndenge moto ya pesa ki mayele ke to telemela to sala soulèvement populaire to bwaka bato resista oyo bitumbe telemaki oyo bi bozo mi bebi sa boko yeba yango te bozo mona ngolo kola li seke ngana kasi bozo mona ngolo li seki memboze la mukolo mboka eko kankwa ma eza la president Honoré Ngbanda akomi mokonti te po ya bundela ka mokonti te ya bundela ka mboka na ende bongo nye seki pe mboke bongi atili baya na ye bako vote ye boye baka yango po biloko na biso biloko ya president Honoré Ngbanda bako bomba ngo balingaka kobimisa ngo te balakisaka ngo na mboka te ekotambola mboka na biso ba province nyoso na bamboka kuna kwa ba baterie za lip to ba kosumba ka ba radio ya mike mike oze na ba kasete wana kokumba kokenda kotiki na bango kuna na mboka kuna na ba baterie na ba nini ale kasete yango yo landa oso sabere boko munene po boko mona lokola biso to zali libanda pare kwa zali libanda boko mona ngo muke meso za imboka ko si kwama akodindisa ba parti politique nyoso wana na mai bako ninda bako sana poate totika makambo wana totika bozongi na ngo lisusu te tokoma kikimia bana mboka bakoma kikimia na mwa oyo mosusu oyo atima ndefo atondisi yango na matama na ye baninga bazwaki na tango ya tongo bazwi na midi bazwi na pokwa yo ye nde kozwa ngo na butu bile ya butu keba eloko nini eze na kati kuna ukulia yangu eza kwa butu eza waka mapika vema mesi mingi bante kuna ngande kumula ndingai mbote na bino banso bipa inyo sobo zali amjamu batota Kivu batota Kindu batota Manyema tupikani vite nyuma baba yetu Honoré Ngbanda tusizara umambo ya soulèvement populaire kuchakula ile haita tubeba ta mzuri kama tunaenda kuchakula nyeba itaka vote banduki yangu batakuwa tu kumchanja kila siku kunua kila siku bale batu batakuwa tu nyie buku kule na boka bukoona kila siku damu ya banduki yenu biko bachinja banduki yenu kila siku biko bauwa kila siku abuna tena boka ile boka inanuisha nyi mambo buko na kila siku maiti ya banduki yenu kila siku buko na namna biko bachanja kila siku roho yenu iko pasuka busikie roho yenu ya bavote tusimame njoo kufanya soulèvement populaire mambo tukafa soulèvement populaire bale basultani banye batuingilia kabale banye banaingia kule kubeni kule Bukavu Kindu kule abata ingia tena buta baona epi buyuwe aba nyebi kwenda ku election abata fanya lisasema abata angalia sima banani biko batota mungini banani biko bageni tutakuwa tuna bao me kama sema mkuu nyuma baba yetu president Honoré Ngbanda
tufanye soulèvement populaire banduki yangu mutamwikikia kata mama moseka nyumba ya ta siko ngine yata sukula njo kusukula mambo ya na yua na muna balikamataka ba mikanda yetu ba balua yetu nyiko ya ba mingini yetu ya mingini yetu ya kisili balibebaka kule kwa Paul Kagame nye ba bavalishaka banduki yabo ba jina yetu ba jina ba baba yetu ba jina ba teta yetu yao ba kiaka naye mungine yutu basimo biko ba kongore. Mina baitaka ba kongore. Mamu biko ba Rwande. Banduki yangu kama baba ule, atafanya yote ya kuandamisha batu bale banyana ingia kumungine yutu. Atafali sasima mwa ya kabambi. Kii kusili. Uona kena mkanda yako, uko mutu ya wapi. Uo mini kwa mutu ya hivi, mini kwa mutu ya hivi, okay. Bana kamata manatuma kule kumungiri kusini kule kuuliza kama mtoto huyu unamuia baba yake baba yake baba yake baba yake kama iko asema bana kuacha kama kulia bana kurudisha mungini yako. Lakini kama nyibu kuwafuata tu ba opoza banyibu kwa nuchincha munyoli muona sema ni waka babako unamuonaka iko iko atembea mwayo fanyi mubaya iko kuogopa sema nikamusimamia bataniua mimi utakuwa tu kubaona tu abataenda. Kito moya nyeshi tunabakene tu sulevi mapopine mamu tubandami bali batu bali. Tubakukuze bali batu bali. Amuchamu na nye kule. Amuchamu vivi na batata kisangani buisho sikia na muna mamamu sekanimba anasema. Amuchamu wa maduki yangu ya shaba manye buisho sikia na muna mamamu sekanimba. Mutoshe, mutoshe, mutoshe tamaa. Tamaa ya falanga. Tamaa ni kuwa tu prezi, ni kuwa tu mkubwa. Tamaa ta umutunye kumugeni. Aishu ni, aishu niambia sema atanitia mie kama minister, atanitia kama depute. Mutoshe ile tamaa ile. Moizi Katumbi, iko akia njoo kutumika mambu ya batu yake. Moizi Katumbi hata tumika mambu yenu. Moizi Katumbi hata nuhua tena njoo kuhua. Uone modele yake kwa, iko atafute. Eh? Anaanza kusuma Lingala. Eh? Unuona muna akili bana mpatia. Mwisho siki yaka Moise Katumbi anasema Lingala ya kumecha batu. Populele hivi. Tunasikia tu anasemaka Swahili kule kwetu kule kule Katanga kule. Mekame kwa sema na batu anasemaka tu ufranseke ya mubaya mubaya hili. Meleo hiba na muonesha Lingala asema hivo kusema Lingala. Unaona saa nani asemaka Vitara Kamelele anasemaka Lingala anasemaka Kikongo anasemaka Chiluba. Unaona batoto bazairua na muna biko na ye biko mchikia tu hiko mtoto mungini. Kama wona anja kusema Lingala. Batasema kwa bino nye mkwa sema hiko mugeni. Kwa nini kwa sema Lingala? Mamu mtu yote kama kasema tu Lingala kumugini yetu. Muna mkamata kabisa sema mtoto ya mungini. Munaona muna bana mwonesha akuwa kusema Lingala nye kwa anakuwa kusema Lingala kutenga maile. Unangalia tu hivu nakufa na kucheka. Na haya. Tushimani. Bana mpuka. Bomoni Moizi Katumbi. Awiti kuluba Lingala. Basiriko yoko lisae Lingala. Boyoka Lingala wea kuluba. Boyo kandenga azako ubunda na Lingala moyibi azata na soni tazo yoka soni te azayo na hibi te batu mususu bazemi sumakase eh? Azayo katabi ketangu wana kubeta Lingala ya kutenga mabuyu bako sekanga bako mwana bitala penza Lingalo bauti koyeko lisaeka kasika sikoyu esu Moizi Katumbi mwana ya aluba Lingala libandabu eloka lubaka mingi Swahili kuna na shaba kuna mesoka lubia lubaka mingi kaka Fransine ya kutenga mawani melelo yotala ndenge basiriko la kisae ba pesi makanisi na ba fasika lombo wana na ba boba kobenga kamitatu sengeli yolo balingala ba yoko lisie Lingala ba ye sengeli yolo balingala ba pesi tinda kisabi omoni Moizi Katumbi omoni nane Vitara Kamelele omoni ndenge alo baka sika nyoso alo baka kakal alo balingala alo ba Kikongo alo ba Chiluba omoni ndenge ba kongole ndenge ba zara kaka na epo ba ibike ndenge alo bini ngala zepe nda mwana mboka yope banda kolo balingala po ba ibike ozali mwana mboka po yebi minoko na biso nyoso yebi Swahili oyebi Français oyebi Lingala na sima bakoluka lisu makasi ba yoko lisa yeye Chiluba so pe kuta ukoka Chiluba na sima bakoluka lisusu makasi bala kisaye Kikongo wi Kikongo ako mekoya Kikongo aletoyo nani oyo nani alobaka Vitara Kamelele. Vitara Kamelele alobaka Kikongo aleta. Paul Kongo aleteza nango eze pepele. Soko zani mutumusu kwe baka Kikongo aleta. Biso nyo soto baka Kikongo. Ne eze kwa Kikongo aleta. Yepe bako la kisape ya banda kukoba Kikongo aleta. Po akuma penza mwana mboka po biso toninga kabongo. Ezali pasi mingi zani soni. Soni. Mboka na biso to samboi.
histoire moko ekobeta maya mabe pe mingi bako kangama mingi bako kufa ka bako continuer kaka bana mboka bande kuna banko bako linga bito limbisa mango na ngongo ya bike tika tona baluka na ngai mako kiko limbisa ngana na nyoso na sali fasa mitela yo wana balimbisa ye fasa mitela zala ki pili kolabo ndenge papa mbanda lobaka pili kolabo batango amwana akomi pene pene na bina na nazobunga ayako songe pana bandeko na se babomaki ye ndio na komaki president alors le kuna bino bozo ki aka moto makasi bozala kozela tina suka atrosoi komi tina suka pene pene te abi soulevema populaire ndebu nimbo ya okoto lokutato kolimbi sabino te toko yamba bino te ngonga nde yango oyo pengwama toyebi bozo na kati ya kisasa bokoki kobelela boyote makoki kaka osili sita msuka ko sisite ndenge kutuna alubaka na nine stade kaka na kati mwende bayaka kokumba ye kaka kotoka ye wana toyebi wana meboyebi na modelo bokoki kolekisa mesali na bandeko na bino poto sala soulevement populaire soki pe na bino bolingi mboka na bino seki ya biki soki pe ya solo pe ya biki bozali nde bobangi me bobangi yango bozali pe boyebi na ndenge ya kosolola bandeko na bino poto silisa na batoto sala soulevement populaire mbote na bana Equateur, mbote na bana Bazaï, mbote na Dekasai, mbote na bana Bantundu, mbote na bana Kinshasa. Bana Kinshasa, oso mona pasi mingi. Mwani ndebo mati samedi, na banzala. Banda samedi, tamsu sundo yeko lia lelo, mwa muke otondite. Me bango kuna na bana na bango, mako lia, bana bango bake ba klasi, yo kenaki samedi obimaki, mwa anawa zina ndako ake klasi te. Ovandi, yo mutumaki samedi elamba wane zui salite ndenge bozako sepela osukoli yango uvani na kati ya chambre ozile elamba ne kauka po la tapo kina kuluka tamwele kwa kulia miso moko tuza kumibumisa bomi tala nanu bino moko nanu kenda na mirwale telema mitala ndenge okomi po bino nde batu bozako pesa ba opoza wana pe makasi soki bino bolobi te biso tolingi te toboyi toko kina suna ba eleksyon te. Do lingi to sa soulevement populaire. Ese ba okangabidyo na makasi. To telema. Boni libere bino moko. Bomi longula na bo umbu. Batata na biso, bakoko na biso, na edependasi. Ma telema ka bango moko. Bomoni ba opoza soki ba lingi ba pesa bino bisese nini histoire wana bako pouvoir isika ya ko yisa bino abike bako babaka bakoko na biso batata na biso boyebi na 1960 bakenda saraka bazwa ba pesa biso bazwa ka independence oleba yisa bino ke ndenge bazwa ka independence baza obanga ko yebi sabino ndenge bazwa ka independence baza ko sauter na isiku wana Mino pe boko tuna bango te bazwa ka independence ndenge nini ezalaka ndenge nini bakendaka na ba election na ba berge bakendaka na dialogue na ba berge basalaka consultation na ba berge basalaka bakendaka na vote na ba berge eh botuna ka pe bango bango te po ba repas ba yebisa pe bino abi bakendaka ndenge nini parce que baza ko sauter siko wana po soki balobeli bino bango bakozanga madesu na bango bayebi ke kokeno bokina bokolonga te po bayebi bawo wana bazali baokipa baokipa bazali be lokola ba belge baokipa kamboka na biso me ba belge bakipa kamboka na biso batata na biso bakoko na biso babengana kana bango na ba election te babengana kana bango soulevement populaire bango na banchete ba belge na ba mintuki otara na ngonga wana na bambula wana Ese batata na biso na bakoko na biso bakoka ki balonga ba berge. Po bango bazaki na bamintu kite. Pe bango balia na bamindele te. Me bino bosangali na bamindele. Bole na bamindele. Bosoloni na bamindele. Me boza kobanga po ya nini. Batata na biso na bakoko na biso babanga te. Bazalaka na muntu kite. Botuna katabike bakoko na biso basalaka soulevement yango e babengaka na ba na ba berge ndenge nini poso ki boyebike boyebi pe na bo vandi pe na bo sosoli abike non bakoko na biso na batata na biso babengana ka na ba berge
Mais bakendaka na ba election te ba telemaka nde ba bimaka ba bengani na bango. Soki mo kanisi wana toko bengana na ba okipa. Toko kena na bango ata na ba election te. Toko senga ta ba manifestation te toki na ko senga bango abike to ningi to le kantil to ningi to sa manifestation mikolo oyo. Na date oyo na sanza oyo. Même ba oyo ba ko benga bango ba per, ya nini ya ya nini ya ya ya, ya nini ya CLC. Ba yemi, tan baba bi bo bi ba na ba manifestation. Ba yemi ki abi ki ba koko na biso, ba tata na biso, ba sengaka manifestation te, ba sengaka ba ako bi mate, ba telemaka mbala moko, na ba njete na bango, na ba mbeni na bango, na ma banka na bango, me ba belge na ba polisi na bango, ba zaraka na minduki, me ba loga ka bango te, ndengi papa mba dalobike, peuple moto akokaka yete peuple aleki minduki bande konangai totelema kanisa kaka oya bakoko na biso oya batata na biso ba belge soko mituni kaka bango bazuela ka biso independence na ndenge nini soko tuni ne siko wana pe soko yebi yango toko biso solabi a to sole ki satango ya pamba mpona ba election. Sengeli keto benga na bango po bo kesene ezalite. Ezali kaka okipa, ndenge ba Belge ba yaki ko okipe biso. Ba Belge ba yaki ko okipe biso. Ndenge ba Rwande na ba Burundi ba okipe biso. Me koma ba koko na biso ba kendaki na bango na soulevema populaire. Ba zalaki pe ba okipa. Koma biso ba na o eto so yebi to fungoli miso. To lingi pe peke na bango na ba eleksyon. Bo monite, tozo so la bobungi. Ezali pas mingi. Mawa mingi. Nabande kuna bisu. Yango na yaki na yango. Na terme na yebisi mino. Pona nini. Bande kuna bisu. Ba opoza. Kongole. Ba, ba ako banga. Soulevema populaire. Mbote. Mokonzi president honore mbanda. Ozwa mbote elongo na bulunga ni na yo mama mbanda pena bana pena bakoko. Na kwa kena kupesa mbote pa ya papa na biso jiri, papa jiri ozwa mbote elongo na libuta na yo mobimba pena kena kupesa mbote pa na kotongo etani elongo na libuta na yo mobimba pena kena kupesa mbote pa papa na biso Robert Aka elongo na libuta na yo mobimba pena kena kupesa mbote pa Loaboshi elongo na libuta na yo mobimba pena kena kupesa mbote pa ya papa na biso Lokoboto elongo na libuta na yo mobimba pena kena kupesa mbote epa ya papa na biso ya Jove elongo na libota na ye mobimba pena kuna pesa mbote pa ibama elongo na libota na ye mobimba pena kuna pesa mbote pa mama kandio keke elongo na libota na ye mobimba pena kuna kopesa mbote oya ngande ko monga opeta elongo na bulunga ni nena baneve na ngai bozwa mbote pena kuna pesa mbote pa Maeluisa pena kuna pesa mbote pa bibi pena kuna pesa mbote epa ya animo se kabotundu na bozwa mbote pena kuna pesa mbote oya ngata taya bana gemene bozwa mbote na zoka lisusu yote pe oyo na kuna kupesa mbote epa ya papa na biso Polo Kaumbu ozwa mbote elongo na libota na mbimba pena kuna kupesa mbote epa ya papa na biso Patrick Kilukeka elongo na libota na yemo biba papa tango etani na pesio maloba. Merci mingi mama Moseka olobi yango na sepelaka mingi ndenge oza na na bomoto na verve oyo oza na ngo na puissance zo kolobela bande kona biso mais ngai na komi koloba na komi kokanisa ke bande kona biso ba baloka bango o kolokate mais e komi kokamwisanga makambo nyoso kuluto no ngwanda za koloba kemboka eza na occupation ata bebe eza na libumu wa mama ayebi kemboka wana eza na occupation. Na kati ya mboka soki eza na occupation bino bana mboka soki bosali constat ni kolobake mikolezo koleka botali na armée bozana général Masunzu bozana général Bivegete bozana général Bakuungura mo mutu moko ba utuko bomaye na bitumba o utuko salama na beni lobby. Balle perdue et zui à Koufi, comme on a eu colonel Ruki Rurega, à Outiko Koufa, balobio colonel Fardese, Bakeko Kundae, à Rwanda.
epesi soni bato nyoso balobi mendenge nini rukirire gawana balobaki azali semaine weleki mende alobi bi ba colonel ba genero na biso bakufi me moto ango peke kokunda ina Rwanda ata bebe abotami sika akolobake no me oyeza susu normalite bana beni bana lubero bana ya bunanganda kuna kaka esika ba coltan ezali bandeko na biso baza kokufa mikolo nyoso na 17 heures bato bakoti kaka na 2 km 1 km ya FARDC et 1 km 500 m ya bato babenga ka monique bato bakoteli bango baza ko égorger bango na bambeli kokamata mbeli batie na kingo bakati moto bakoti na ndako bakamati bebe batie mbeli na kingo bakati moto bakoti na ndako babomi bango boye biboma boma bato wana mususu balobi no ndenge salami boye tubeta mwa masasi na likolo entre bango na bango bazobeta masasi na likolo me masasi wana des fois ils ont simba mala moté puisque masasi wana baebi kutu kobeta ngote ali bakomi komi boma na entre bango Mende na Kinshasa zoloba un colonel Kutukube Gawana, c'est un Congolais, il est mort dans les champs de bataille, c'est un soldat congolais qui est mort dans les champs d'honneur. Nous devons être, comment dire, on va voir ce qu'on peut faire par rapport aux nos soldats qui meurent sur les champs de bataille. Mais Mutuango Lobi Boyo qui est Bake Kukundae na Rwanda. Tango bake kukundae na Rwanda, mende akangi monoko. Siu! Yango yo, tuzo kolobake, eza pasipo na biso, eza pasipo na bitumba. Nazo kukupane kate mususu baza kolemba, poba mwona ke, koma batu, oyu baza mwama yele, na moto azaka na prison mbemba, akomiko legalize bozoba ya batuti na mboka na biso. Comment quelqu'un comme Bemba a joui, Babenga quand on recule, il a pris du recul pour. N'importe quel bar français militaire, pour naibi piango, il a pris du recul par rapport à la situation en Bokanabiso pour yezala qui na na prison, donc il pouvait comment dire, il pouvait apprendre, il pouvait se renseigner comment motoloko Bemba aya kolobake ba Ougandé, ba bomi motote, ba Ougandé, ba zala ba lokola ba Rwandete, ils ont pas fait du mal au peuple congolais. Mais bitumba guerre ou babengi na Kisangani. Deux armées de deux pays différents, ba yeko bunda, ba yeko boma bato, kuna na Kisangani, ba cimetière ezali, ou ba bomi bande konabiso, ti lelo ou babenga ango na français, ba stigmate, stigmate ezali, ba mandoki ba beti beti na ba mur, ba biloko wana, itoboli toboli boye, montako salango, sous na bandako ezali te, ti lelo oyo soko kena Kisangani okomona babenga ngo stigmate par l'accès wa biomoni awa babetaka mandoki awa armée ougandaise na armée rwandaise une semaine baeko terroriser biso na mboka na biso baeko boma bato po bawelela ki ba or na bango mais ba congolais akoya koloba ke non il y a eu rien de toute façon c'était une guerre hein. Vous savez nous donc Mbemba lo baka français kito lelo yo tant ki Papa Ngwanda, yé moto lobi ke le pays est occupé. Lobi, dege na solo bana oube, mama moseka, na zube information, élection eko zalate. Élection eko zalate, si ko yo, bazo kende, okolo ka semaine prochaine, ou semaine après semaine prochaine, monoko nanga nganga na solo bana radio, okolo ka dialogue zo ko salama, mwana ndeke, a wutu ko zoa, deux ans li sous na mboka na biso, okomo na bango nyoso tu, okolo kao Moïse a zongi na mboka, Moïse a koutani na mwana ndeke, na États-Unis na New York. Basolo ili makambo na bango, balobine ki ako zonga na mboka, basali makambo nyoso tu, eleksyon ki zalate, donc bango nyoso tu, ifo bako zonga, bako longo la machine a vote, bako loba, on va faire la décrispation, on va utiliser tous les gens, ba diyo mindonga la bango nyoso wabima na prison, men bato baboma ba edi kapen de wabima na prison, bango bako loba ki, bobe ita maboko, ale, bon, tozo ko bongisa makambo ya, bo homo na kaka, apre deux ans, bako ya osu ko dribble biso, ndenge ba mesan. Yango tozo loba ki biso, Mama mose kana kati ya mutu na yo, na likola mutu na yo, ozana mwinda, izoko pela.
Mais ba congolaise, ba mama congolaise, bazane loko wana te. Yengozomona ba mama yo, ba yaya kuyalu, ba mama yo, ba diamant noir wana. Diamant noir to yebiye, makama musique ba wera son, ba le, ba ngonos ba koma mélange de genre, le lo ba komikolo ba politique, po ba sala ba vu. Lwa ba futaka na, na Facebook na boye, ba futaka bango na ba YouTube, balbike ah zo kumba kutu ngulungwanda zo motomoko kuyalu ayako mamaye le temps kutu kuyako mama mamaye wana bato bakokote bere popa ya kuzo ba vu hein même so ba azongi si mabe azongi azongi si boy ekolekana ngo puisque tokomi na monde ba bien yango instantanéité instantanéité mikoloba le loto bimise loko lobito bimise loko bimise lobito bimise loko bimise lobito bimise to ça veut dire que bozana uzakutu na tante koloba ki non boze la pardon na yebisa bino tete machine ezo leka machine ezo kende ça veut dire que bas kosolio makambo lelo lobi ba changer makambo lobi kuna ba changer makambo lobi kuna ba changer makambo do yo uzakutu na tante o oloba ki non eza solote ça veut dire que tozana mondo yo pa bengi yango instantanéité ou pas au bengango tous en la troisième babengango na millénaire ou tous ali hier soit kozonga do makamba lukuta na makamba solo et banite congolais nini lelo yo akokoloba na biso ke mboka eza malamu bato tout mboka ezoke na malamu lejo sokoke na mboka bato bazola la mabe bato bazosala mabe makambo nyonso mabe koti bana na biso bakomisi bango ba kuluna ba yeli biso ba ujana wana tu ebi angote, eza pe swahili te, eza kavijana, lelo ba komisi biso ba ujana, lobi ba ngomoko ba soda wana ba keo kukanga ba ujana, me ba komisi biso kukanga ba ujana te, ba so kanga bana basi ba leki pli de 20 ans, o kwa lati mkuse, jipa mikuse, o asali boye, to kanga ye, a boye na boye, to e komisomo na mawa. Mais ma wazali komona ba mama, o baza ko viole, o baza ko boma, baza la sima ya Katumbi, baza la sima vita ya Kame. Lelo moto yo, lukwa balongoli mbemba, lukwa balongoli batu msusu, batu nyo soba kumi kukumisa vita ya Kame. Moto akosa kibango na Eden Kodjo, babosa ni makama Kodjo. Ya wana zoto ke, tozana mondo wabili yango ya, ya rapidite ya information, ba ebisho loko lelo, lo babosa. Moto amema kibango na bakor ya ya Eden Kodjo, kombo na evita kamere, oya loba kike, bano oyo babimaki, babimaki le 19 septembre, le 19 octobre, le 19 novembre, 2017, oyo babomaki, bomaki bango, aloba ki baza bakuluna, baza banamoko, baza babandi, ce sont des gens qui savaient rien, et c'était pas la peine de compter sur ces gens-là, parce qu'ils connaissaient pas la politique et tout ça. Baboma ki bango. Lelo yo, kaka ba Kongole, oyo baza kape na Kivu, oyo baza na Beni, baza kukumisa, moto waza Rwande, komo na Vita Kame. Nga inoko na kene kota program ya Vita Kame. Vita Kame alobi, bato yo, ba uta mamboka mosusu, soki ba ye namboka na bino, ba ye kopesa bino, ba idea kitoko, loko la ba Indien, oyo ba yaka na Uganda, lokola ba Indien oyo bayaka na Kenya baye kosala ba magasin na Uganda bazali ba magasin na Kenya c'est une bonne chose puisque batiki ba mboka na bango na Inde baye kobongisa mboka na bino il faut kobetela bango ba boko c'est pas la peine bokoma ba antisémite bokoma bato moko boye boligi kaka bino na bino bovanda wana ça veut dire que vite en caméra yebisi bato ya solo ye azana ye Rwande Burundi ayena mboka na biso aya ko bobetela ye maboko soko azana ba idea bongisa mboka batonyo so apesi ba programme na bango na kati ya meeting na bango ba kolabonga na landi batonyo so balobi bon tolo ba lingala po tozana Kinshasa motoni na yaki na kizorisa motoni na yaki na aya koloba betwabu ba betile maboko ah lobi chiluba moyo alobi chiluba beto na beto bampangi alobi kikombo leta oh isa nani vita kame
batono so balobi masolo na bango la lingala ba pisi ba pwana bango balobi ya ya beteli bango quatre langues Congo po la kisa bango ke ya ebi bandinga ya mboka na biso donc bo pesa ekofi comment congolais abenda ka film te comment congolais moto akamati mutu na yo atie yo na dal ya ya babenga kango dal oyo zaka na bamboka na biso bachaka banye batie yo ba dimission moto yo po ye betele moto akamataki mutu na yo akundi yango na sekuna yo betele maboko kuluto no wengwanda butu moyi tongo etani asoko yebisa bino tala mboko ezana bakati ya babaya bakenda na mopaya te na mboka na bino mboko yo eza plan ba belge basali biso bato basali biso bo na 1860 na ba 1960 susu kaka ba belge bakamata ki ba rwandais ba tie bango na ba mboka ba jekamine ba belge bakamata ba rwandais ba tie bango na ba kilomoto ba belge bakamata ba rwandais ba kotisi bango na miba ba rwandais wana ba vandi wana ba boti wana bazu ba kombwa ba kamwanda kanyama bazu ba kombwa ba kasongo kaka ba rwandais wana bazu ba kombwa ba mukendi lelo yo bana wana ba ebisi bango boza ba tuti fubo bongisa kinya wanda yango mboni bana wana baza kosala musala lelo na Kinshasa musala ezali te yo so mbona mboka nini mama moseka boza na 17 000 candidats députés pona 500 postes mama 500 postes 17 000 candidats 17 000 candidats na bato mususu balobi na bango baza ba oh bino botozu bino te to dibi bino te donc ba baza 20 000 candidats pona 500 postes pona nini pona 13 000 dollars bokosa la musala te pendant 5 ans ba vandi na bango mori ba député wana ba vandi na bango ya kalawana ça fait siko ole ba sala 5 ans si go baza kosala 7 ans donc ba bazo so bambongo na bango 17 13 000 dollars ba vandi na bango donc makambo boke tali bango te ah on a poto awa tozali awa to komna ba nombre wana te ke ba 17 000 personnes pona 500 postes na ba werason na mwasi ya werason na motambunda werason na famille ya werason na ya na ya pasteur ya werason ba ngolo so basulu ka poste pa komo ba député est-ce que ça sonité na tonga mobutu bozaka na ba makambo boye ke to komo na bato moko a wuti na mboka ye boye a komo député yango zo mona balobi un peuple o ya zoko asa ko lela lela ye moko aza ko tele mate. Ça veut dire que le peuple a commis un complice au Yézoko Yélabis. Pour 20 ans de Kébélé, na France, ba Allemand, ba Kotakawa, na 40, na 1945, ba Kéi. Na France, bo Zalaki, bo Vandi, boye, ba Namboka, na Boutou, ba Kamati, ba Bombo, ba Tché, na ba Izine, na Moi, ba Zosala, na ba Allemand, na Boutou, ba Télémi, ba Ké, ba Lobi, ba Estika, Sala, Kawana, na Batouana, le Bou, Bombo, au moins la directeur a Koufi. Mwana muta kufi, ya biso na Kongo, elokote, kaka Yesu wako sala, nzamba wako sala, ba iglize, pamba, na ba pasteur na bino, ba uti ba Rwanda, ba pasteur Mugisho, o ala Musa batu bakufa, yo mwana mwoto nina ala Musa muta kufa. Meme Lambert, soko nani, oyo Yesu ayake ala Musa hii, bakufa pe, hii bakufa te. Uzomona te wabuzoba, oyo tuzana ngo, ba kamati ba rwande, ba memini biso ba iglizi, kili, ba memini biso ba paste, kili, ba lali si biso pongi, ba kamati ba mizisien, ba glati si biso pongi, e yango mwini biso, bana oyo tuvandi na poto, bando oyo tuvandi na diaspora, yango mwini bazo koka biso te po biso to liaka, na mbongo na biso wa musala, na kubima na 5h di matin na ke kolukamba, lipa, lobi na zongi na 5h di matin yango zongo na bazo koka biso te yango moni ba du ba bande wana ba politicien ba vandisi bango na Kinshasa ba memi bango baza ko solona bango yango mobake na tindela ki yo video mama moseka mobake lobi bango nyonso baza wana bazalaka na mikanda na bango tango bazwa ka mbongo bango bakamaka bakangi foto balobi na ye mokolo soko tie fwa tokobimisa mbongo zwa kibote. Yango chilombo akomi riche. Papa na akufi pauvre. Papa na eti lelo bazolo ba azana morgue.
600 jours, maman Moseka, 600 jours. Est-ce que tu as que 600 jours, papa Zana morgue? Est-ce que moi, je suis 100 000 dollars à que je paye sango, que je suis un bon te moi, na wana aboyi kokunda papa naï, moi, na wana azoluka akoma président, papa naï a botama 32 ans, azoua bo kondite, ata biso moko, eloko ni nezo salamate na moutou na biso, eloko ni neza normalte, botika kaka totala kaka nzamba kosala. Papa na morgue, papa bakunda te, mama morta lata mokuya, mama marta lata mokuya, ti lelo yo mokuya. A sokolite, est-ce qu'a sokolaka te mama wana? Est-ce que mama wana sokolaka te? Po momo bali bakunda te. Toloba, toloba te. Est-ce que li kambo eza malamu? Est-ce que li kambo eza pona biso? Est-ce que tokoki ko vanda te? Toloba, li kambo ni nezo leka na mboka na biso. Pona ni tokundi papo yo te. Bato bazana kata na cimetière ba papa Mobutu. Oyo ba chombe ba kunda ye chombe ba kunda na Algérie ba tonyo surtout ba kunda me bango ba kunda ya biso IDPS soko meki koloba ah yo tribaliste ah yo nokwa noko bino batambanda ngaba finga ngamo tambanda bikolonyoso bino batambanda ah bino kaka ba boza contre ba succès na biso boza wapi boya na terrain bon yango moye to ba sous les alités. En fait, ça me botte mingi na baba moseka libaya. Eza na zo seka na soni. Na libota mobimba, botte mingi na Sandra. Botte mingi na noko na ngajiri, na libota mobimba, botte mingi na docteur na biso Robert Anka. Kuna moseka ozali d'Afrika ngere. Na libota mobimba, botte mingi na leki na ngai. Commanda lwa boshi bazo bonga bino na Beni, Beni wana bazo kosokola ngo po 80% ba minere oyo coltan ezaka na Beni na Lubero kuna e place ba Rwanda ba lingi bazo esika place ba Uganda ba lingi bazo esika eza soni eza mawa komona mboka ezokende boye bote mingi na noko na nga lokobute bote mingi na noko na nga Eric Salongo bote mingi na papa na biso Paul Kaumba bote mingi na noko na biso président vice président ya Jovin bote mingi na mama na biso candidat keke bote mingi na kuluto no ngwanda me tumboyo kuluto no ngwanda tolobaki ata tikali kaka ye moko biso bato mosusu to tika to teka molimo to yebi vérité po mutu soko yebi vérité za kola mwinda ozo tambola na mwinda wana jamais ko ko boma mwinda na mutu na yo okoyeba soso nzela te oke ne kulia mbongo ya makila ya bandeko na yo esala makate wana kumi moto yo aza koboma famili na ye biso za bato yo papa mama bakufa tozo kokende poto koma poto lekisa mwinda malgré mikolezo kende ke bana bal bake no toza na bato msusu bateka kimboka e bato msusu bateka kimboka te mama Moseka na zonsiyo maloba. Merci mingi nako tongo tani kuzongi silanga maluba. Na yo kiyo uti kuluba general moko babu maki kwa na Beni kuna lambe menda liki kuluba ke bako boma basula na biso bakufi babemi bango urubi ke soda ya ngo baki kukunda ye na Rwanda yo urubi ke nani Erika Kuterera we bakukundi ye na Rwanda. Lambe menda le kakoloba. Lambe menda sobo msa plana yu yako yako balula yanko. Ako leka. Ako zela yu kabante kondenge bakoloba. Tango ako yu katoko babi. Ndenge nini mwana mboka kufi. Bolobi ki azali generale ya Kongole. Ndenge nini bake kukunda yekuna na Kigali. Ndenge nini bake kukunda yekuna. Eske saa maka. Akole kelabino akoya koloba lambe mende nga siko na lili avance koto yebi oyeba kakolamba penza yopo na kolamba fufu oza makasi oyeba kakobalola yango penza tie ko makauchu lambe mende akoya kozongela bino ndenga saraka ya politika na mende nga lubaka bike bana ya muzee balati saka bango kombo wana mpo bazaka kobanga soki bana Mobutu bamoni bango bakubo mabango yango bapesaka ye kombo wana ndenge akuleka pe kozonga bike
bako okunda ya watele kola azalaki generali, bako okunda ye na kongote, poso bakungi ye, bato ya beni kuna basovaji bako yako mbisebe na ye, bako sambu sayango, bako sabote yango, yango nano bake kokunda ye kwa na Luanda kuna, mposo mbo kibonginde, soki bake kokunda ye kuna, ako le kako yako lubabungu, na ebiso jaze Rwande, nga kutata kutu na mwona foto na ye kumbona uka siku ibo, tango papa njidi ya tindi linga, na wana na ibai kututene wakangabi, ah, oya za Rwande, Elongi na yezali ya Rwande. Yezali ya kubomba na ata zapenda Rwande. Azata ututabike koyeba na teme azapenda Rwande. Botala, denke bako saramiso. Tanto za kubabike, bakufaka. Bakufaka mebalinga kakola kisa. Tepo ba mwona biki bango bazali makasi. Bakumba kabango butu butu. Bakeko kunda bango na mpoka na bango. Papa na biso dokte mukwebo ya yebi. Ebele bayaka na bango wana. Aswanye bako kite ba memi bango ba keko kunda bango kwa nampoka na bango. Bakufaka, ne baliga kola kisate, bala kisaka kwa ya miso. Me talanzambe nika komiko konfondre bango, elie ba naksiko ya biki talandenge ba zalaka soki, ba solana bango bakufi, ba memaka bango ba kilo kunda bango nampoka na bango. Nazongi na makambo ya nani ulubaki, abota nisu makambo ango ya moto ulubaki, ile kikinga soki ekoya pasi oyo tozali na yango noko na ngatongo etani soki biso bana ya mboka tofungoli miso te na kati ya kisasa toloba kisasa Kivu Bukavu Kindu Manyema kuna bana mboka kuna bako bundila mboka na bango ya mwaye barwande bakata mboka na bango ezali te yango na kande estonti na bango basilisa bango ya po baza kokoka bango te Baza makasi, poko baze makasi. Po baza kotala likuta te, baza koninga kosana na bato wana te, baza koyako korope bango te, bango balobi mabele na biso na mabele na biso. Mwende bango bazali makasi. Mwende mabele bazali makasi pona na bitumba o ya mboka na biso. Likambo ya papa na biso echenye ya moyo mba, tomile la kapo ya nini, po na biso toyoka kango mawa. Bana na ye moko, ba famille na ye moko, mwa sina biyo, mwa sina alataka, te mwa sina alataka, mwa sina asukolaka. Ba ye bi sekre wana, esika ba kenda kukunda, nani papa na biso, echeni wa munu banya mama bile. Ba kunda ye papa, tango itani. Ba kunda ye, po soki ba kunda ka ye te, nani politika nambi, a ye bi, ba kunda ye. Ma kendo kunda ye na sekre, bongo ba bimabike, bako kunda ye te tiba pesa ye Felisi Tshilombo. Pouvoir ya kuma premier ministre, bongo wa kinokunda papa ne na honer. Ma kunda ye ya kubombana. Ata na Belgique yango. Ata ku, obo so yo kata na Belgique yango, tina nini, e bimbe wana bava nitango na kati ya morgue. Ma kwenye li sabangu wa bimbolo, kola bino bolo bike, boko obanga soki e bimbe ke ikuna, I politika nampa ko sambu sayango, bo kunda ye awa, mobutu ye wana te, tokenda na mepai tokenda. Mobutu ba depoza ye te, mobutu azalile lo so mboka na biso kangwa miki mwana mboka zu mboka. Ibebe mobute ko zonga. Me batia ye, ba kunda ye ba depoza ye, na kati ba depoza ye. Ebo upwa nini bango ba bombi ya tatama, upwa nini ba sara kibongo te ba depoze, ba kundi ya ba depoze ya biki, soki mboka, lokola yi politika nambe, ako sara mbibia, ako sambu sa mbibia papa na biso, tokundia ba na mboka, mwa eto me maena mboka te, tokundia so mboka ikangwa mi, ndo ye bibia zonga. Batu wana, yango to zongi sima. Bino yo boko beta mboka biki Felisi Tshilombo, ako ma prezida, ndi toko koto mbo umpu, po abandeni e bandeni na kolo kuta. Omoni mosala o politiki wana soki yo so bandi na lokuto bandi pe na escro o bandi pe na koyiba o komi na moyibi atuka yeso akomi mokonzi akonzala ka koyiba eloko moko ekosama te Tshilombo akosepelaka na bambongo na baninga na ye bandi kone baluba mukongo akobenefisie na yango te motabandunda akobenefisie na yango te ozaire akodefisie na yango te Kifu Bukavu Kindu kuna bako benefisi na ngote. Meme mboka na ye akasai ba mususu bako benefisi na ngote. Kaka oba zina ye zinga zinga ndi bako benefisi. Biso kutu kulubate ba ikwatiye.
oyo baina bango bamona biso soki kuino baina bata Équateur toko bénéficier te toko nyoko commander toko zande ba esclave plus ya koleka ba politika nabe ya politika nabe kutu bandeko na biso musoba za kozwa misala ya mwa mosheka kazwa mbongo meo ya baluba yo kozwa musala te atika kochia ndeko na ye te wana boko le kisangu fisi chilomba kokoma mukonti na mboka wana te boma atabokita akokoma te elekse kozala te elekse kozala te yao fisi chilomba kokoma mukonti ya yebani wapi nani ya yebi fisi chilomba soki pe balandi ende babi luwe zali soki torobike bango balobike nani kombo na ye nani Jean-Pierre Bemba asaki pona kokosa baba ndimela ye temwe bandi mele kambuwa na balo babiteza laki bongote. Yango baboye kuwa kina mapona mite yango baldia kendate. Mefilisi chilumbo. Kombo ye laki kisikedi wa mulumba. Eza kombo na yete? Kato nilabiso tango ya zalaki na bakilasa zaki na kombo ya kisikedi. Te kombo ne zalaki filisi atwani chilumbo. Me ayeko bakisa Tshisekedi po ani diplome na yeta mususu soki ya solo penya bia zena diplome eske diplome na yeta na kombo ya Tshisekedi na kati paske na mboka na biso basu bazwaka bakombo ya batata te mingi bazalaka kuza bakombo azui kombo ya noko azui kombo ya tata azui ya nani azui bamsu na famila bamoka mwana moko alati alati kombo ya tata na ye baza mingi te balata bakombo kaka maboti bana na ebana na nyoso bazwa kombo bazala mingi te bazali moko. Filisi Chilombo. Ya azali na kombo otango waza kotanga. Mino batubotanga na Filisi Chilombo na basoki na basunabata. Soki wapi ndegi bolubaka. Eskalataka kombo atisekedi ube kombo neza laka Filisi Atwani Chilombo. Uzo mwono? Soki tolandi wana. Alati atu kombo ya tata na epo. Asa ila yango. Poize kombo na yete soki totali atakona soki babaluka nini certificat na nisanso ya botamaki. Dakasi Tshisekedi azalite po moto alekaka lobaka bi kombo neza laka Tshisekedi te kombo neza laka Filisi Atwani Chilombo. Boso mona. Moi, bietali et bandi, et kaka nan a komina na mousika wana te, mais kozala ndenge, nini. Bon, ya kotika ko iba lokola ba, moi si katoubi ba iba. Ya soki na iba. Ako popolande, ako pupolande, ye penda, ako sala, mousala penda. Tana nanu, soki tozali ba tomo susu. Eske, bante kuna misu bako kikpe ko kongola mbongo, ba pesa li susu, yide pesa. Bako kaki, ma bim satali kuta. Moi, je suis allé à IDPS. Même si je suis allé à IDPS, je suis allé à IDPS. Je suis allé à IDPS, Toyoka Kata Sangote, Bosala Yangona, Nini. Je suis allé à membre à IDPS, Kembango Tokongola Kapona Imperume, et Tobomba Yango Tosala Kabu, Bosala Yangona, Nini. Bon, on est Kinda Kabebongo. Bon, on va aller à IDPS, on va aller à IDPS, on va bazo nyokolo bana mpuka ko nyokolo te bisu mokonde tuza ko minyokoma to te ko babi bazo nyokolo bana bazo nyokolo bande ko na bango bino moko bana mpuka ndibo zo mipesa na pasi na muumbu wana po bakanga kabino na makasi te bakanga kabino na makasi te kwanga mamusa kalipa yebo na bina ko pesa te na kosala te akanga na makasi bisu mokonde to kina ko mitikila pesa ezali pasi mingi na ko tongo tani na pesi yango ngape ko mipene pene na pesi mwango ngaponga rubaki mingi. Merci, Michel Kitoko. Vous préparez Michel Kitoko Nazana et Sengo. Vraiment, Kilombo, yo, hein? Azimbongo, Azako Senga Bato Lelo, yo, $1. Bato, yo, na Congo, na Kinshasa. Moi, Bazong Saban, na Kera Cesarite, Mbongo Ezarite, Yazo Senga Bango, $1. Denge Basenga Kabiso. Lelo yo na uti kozwa video uyo to tango to salaka marche to lubaka na Felix Chilombo bozongisa 7 millions de dollars ya Imperium. Bana Paris, bana nyoso bamboka nyoso bapesaka bambongo pona Imperium ya papa na ye uyo asalaka declaration na limete moleka asimbela ki ye papier
Alors oui, moi, tu sais que je suis président de la République. La Bible, Bible est limitée, la Bible est limitée. Vraiment, quand tu Bible, par fond, il y a lobby à comme président. Lobby à lobby n'a pas toqué. Gaï papa, tu sais que dit, motomo kote a kende na parlement. Ba moun yon so ba kende na parlement. Lelo yo, baton yon so papa wana lo ba ki bo lukwa bo kende na parlement, bo zasous na idepeste. Ki lo mbo azong si la mangon yon so tou na idepeste. Piske kamarade na ye, moto asinaka ba papye, koma na ye Bruno Tshibal. Lelo yo, e idepeste za parti politiko yo, e pesi ba kolabo yon so na kati ya, ya Rwanda. Ça veut dire que Tshibala, Badibanga, Bangonyo surtout, moto babenga kachadari, aza moto ya na maniema, aza ka moto y depes. Donc, batonyo so y depes, eza mbe moto babenga kamende, aza ki moto ya y depes. Donc, lelo yo, eza bache o kitundu, aza ka bata y depes. Donc, y depes, eza parti politiko yo, surtout libere mboka, y depes wana eza sous na mboka na bisote. Pour Bango Balaxi, exemple à Bambé, Kotisi Batonion, surtout Anna, Naba Rwande. Lelo Tilombo, Azana Monoko Kilo, pour le bâti, Mbokeza occupé. Ezalaba Matungulwana, Fayoulou a commis Kouban Bat, Fayoulou Yemoto, Azamoto, Azamoto Mosala, Yamoto Babengiye, Rouberwa. Fayoulou a sala Kapona Rouberwa. Yamoto Zolo Baki, to libérer mboka na biso parce que oyo izo ko sala na mboka eza ba Fayulu ba Rubewa ba bana nyoso tuana oyo zo ko mona ba Shekomba ozo mona Shekomba wana oyo alobike ngala za informaticien to ke nene election moto yebi ete ba ngonyo so tu mbongo ya Shekomba 100 000 dollars wana ba lobike Shekomba azaka directeur na cabinet ya mwasi yo babengi ye Jeannette. Jeannette azakape na ba Kongole ba sala kanaye. Poisi Jeannette azamo kondi ya television ki tsasa komo na mo digital television. Oyo batonyo so ba sala na ba digital television bo mona ka bango mikolonios. Yango tozo pake mboka ekei me nano ekei te po biso tozana mwinda kulut na biso no ngwanda saliwana. Mboka za okipe to sala nyonso to bima na okipasyon ba politisyen nyonso wana bango mutu bazo teka mboka na biso mamo seke misyo kitoko na zon siyo maloba poto kanga mersi nango tonko etani oyebi ezali pasi na bandeko na biso ndenge baza ko kamba mboka ndenge baza ko pesa ba Rwande puissance wana. Soki bato na banteko na biso ba zalaka na bato wana te data msu bato na baza ko banga. Me loko bango baza ko sangana na bango. Moye ya ko banga lisusu ezali te. Po bazali na bango. Ndaki solo bi makambo ya Shadari. Biso toyebi Shadari te, toyebi moto na makolo te. Toyebi te pe moto koto bala kisi yobyo Shadari tala yoyo, mwaya zaraka na IDPS, toyebi te. Ilogi pe koko kukana, toyebi te. Soki totali nga mamamo sikali mpandenge na sosolo, na yebi ekolo ya Shadari te. Soko azali Kongole te, na yebi koto wana te. Me pona ngayi, analize na nga ntenge na sala kayango. Tozonga simatango papa na biso Rura Desire Kabila ndenge bayaka na ye. Ndenge bakomaka na Kisangani ya Monique ya Bike soki na tiki bakoma ti Lumbashi ngai na kozanga. Papa na biso Rura Desire Kabila ayeko setu kabike bato bako ye zalinga dena kuma mokonti te bako ya kuboto longa mpuka. Aki mamba mkwa yaka, nan bazali na Kisangani ayeko mipo krame, na katangu na Lumbashi, kengai prezida. Metango ya po krame, mokili mobi babalandi, bana mboka bayambiye,
Moi, je suis allé à Zalite. Je suis allé à Zalite. Mais le coup, je suis allé à Zalite. Je suis allé à Zalite. Je suis allé à Zalite. Bongo Chadari soki azali penda 100% mwana mboka badeko Rwanda abosa na kama kambote me biso to bosa na kama kambote me to sala kande ko biso pe to bosa na kate me de to sala ka ko to ngaka na zwa poste ka nga babenga ngai ka nga bakumisa ngai eske ba Rwanda ba bosani ndenge Laurent Désiré Kabila Atra ki ba amota ki bango ku. Na tukapo na ngai kaka analize nde na za kuluba. Na yebite Chadari azali kongole to aze kongole te. Menga na zo sa ngona ndenge sana makina papa na biso Rora Désiré Kabila. Batamanye mawana to yebaka te ba koma ba ono so batumanye mawo ba mushi ba mushi. C'est ça ngona bi est-ce que Ba Rwanda poro kagame i politika nambe ruberwa bango nyonso bako babanga tabike soki totiye akomi mokonzi eske akokiko balukira biso te ndenge Laurent Désiré Kabila akabalukeri biso ubye bango bakoti aye apre balongolie na simu ana inane bakpakolie i politika nambe asonzi ubye belokola papa mwanda lobaki abi eleksio kozala te basaka na biso kaka ndenge bazako saka na biso atuka koto wananga penza Dans Zali na si te na ye ba ki Zali Congolais toi ze Congolais te benga na zo tala ndenge ba yaka na Laurent Désiré Kabila iko ko zala ndenge wana te po to bona ka ba ki ba misri biso Chadari nani ayebi na Bazai Chadari nani ayebi na Equateur Chadari nani ayebi na Ozai Chadari nani ata kuna kiva ngo ba ko ba kuna po ba bike na yebi te Chadari papa na biso mbaki alubike Atanga soki na kivu soki na kote ni ngana tanga ki kote mboka soki ituri soki wapi kuna akoma kipe kotangisa kwa na nani na nini akoma kipe soki atanga ki kuna me batuna ki motuna bi ayebi na yeye ayebi yete soki soki papa na biso mobaki alobiki ayebi yete ozoma siko wana pesu sotoza na bato tepe po papa mobaki azali motakivu Mbe alobiki ayebi te soka zali kongole to alobiki ayebi na yete. To zali kongole te ayebi na yete. Alobiki ayebi na koto na ye ayebi na yete. Asuri kaka wana. Ozoma na plase osika ba makamboyo. Ezali na mboka na bise zako nika. Ezali mbawa. Biloko mbele nga na luba. Ubye babimise ka chantio. Po bayebi ki bako sala ba elekse ko zala te. Ubye bako sala batie kaka. Soki penyazi mwana mboka. Ako umu la tetu bako liye saye. Akufi ipolitika nambe ayikipire. Kwa nandenge konstitusyon abangon deba sinyaka biki. Ava mo prezida mosusa koya kuraplase. Prezida oya zali na ebonga. Ifo basala ba eleksyon bongo yende. Tango balongo ya pesye loboko ya tikeli ebonga. Omoni problema to zali na yango. Vrema mesi mingi na okona angatongo itani. Tokomi na biso na emisyon pepe na kokanga. Na pesye ozwa 5 minuti po toka emisyon na biso. Merci mingi mama Moseka. Olobi makambo isoko sa malambo kana biso ezali ke bato bakangi miso bazoko mona o ezoko ezosa malambo kate potokuri kozala te ke toza na batonio soana bakini lisusu na ba Rwanda nazoko ipso ke dans deux semaines bazali kosala monoko na nganganga landanga ilelo ndenge na lobi dans deux semaines koyoka baza kosala susu Ba benga kango dialogue po ba longo la machine à voter po ba kamata mwana yo mwana ndeka uti kozwa 2 ans na États-Unis puisque ONU MONUSCO yo kaka ba bengisa ki po ba solo la ya no bina koyate nazo ko sala susu dialogue loko bino ONU bolobi na ngala longo la machine à voter bo pesa kai 2 ans Guterres wana ba pesie 2 ans ba bien est ko ye a se débrouiller pour alo bana ba opposant na yiwana ndenge ba kosa okoyo ka bango nyoso tout ba ko fongola ba prison ba ko bimisa bango li ba ko ye bisa moto ba bengiye na kombo ya oyo bazo bengaye na kombo ya Soriano a utu ko solo na États-Unis na mwana ndeke bazui ba bine bon ozozonga mboka
baza aza kozonga bakolo bakino bakosala biloko wana ozokuma la deux semaines okoyoka kuto na wengwa na kubimisila biso epi ezoko bima ya solo bato wana baza kokontinue yo moko lobaka ngwawa tango ke mwana ndeka vandi 17 ans na mboka soki ba belge soki bato oyo babenga ba occidentaux balingaka balongola ye mbele esi balongola ye kala yo moko tomonaka depute belge alobi moto tochaka tokene États-Unis tosololi lobi na yango une semaine après bakomi mais mpona nini baza kolongola moto wana te mwana ndeke wana te aza nzambe te mpona nini bavandisi ye wana ça veut dire ke baza na baintérêt na bango ozomona bavoiture awa biso tokomi na bavoiture hybride nga moko na kozwa voiture hybride ça veut dire ke voiture wana eza na moteur wana na kati kuna batie kolombo tantalite uti basali batterie donc ça veut dire qu'ils ont moitié pétrole moitié essence moitié électrique ça veut dire qu'il y a côté électrique ils ont encore la Honda ou ils ont comme on a la Honda hybride et bimi Toyota et bimi ça veut dire qu'il hybride moitié électrique ça veut dire aux ans là-bas air en moto pour aux ans 12h 14h ils ont électrique ce qui électrique ici et comme essence ce qui n'a essence ici allez essence et PC électrique 40 quoi tuzomo na biloko wana nyonso ezouta na Congo yango moi mwana ndeke mutuka moko ebima sika wana biso na France komo nango Tesla Tesla ezali mutuka electrique soki ezokoya swi makelele ozoka te mais yango moi mwana ndeke nga na tali na televizio nalobi oh me mituka oyo esika nga nasalaka pembeni wana ba Tesla yango ezali namoni yango kuna na Katanga mwana ndeke amemi yango balobi ke wi kompaki wana eza na Congo baye wana baye kosolola bakamati mbongo bapesaki mbongo mpona manifestation basalaki po bakutana bango nyonso basolola makambo ya baminere oyo bapri batya bapri nga nalobi ah nake kotuna nake kosolola na moto asalaka wana babi wiwi biso tozwaka bakobalt eutaka na Congo makambo nyonso tu bairanium eutaka na Congo yango tomo tozosala ba voiture yo électrique nga na bia na comprendre merci mingi mama moseka nzamba azala na yo to continuer kaka koloba mais toujours bana déserté moto moko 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 bakomi kobongola motema moko moko ba bakomi koyeba makamini tozo koloba moko moko bakomi koya kokuta na biso kuluto no wengwanda tanki ya zawana azo koloba soko moni bato wana bazo ko bouger te baya kokuta na ndeko na bango c'est que bato wana mubaki na tindela ki video mubaka lobi bato wana bakanga bango na mwinyololo bakanga bango maboko bakanga bango babibebu na bango moye balobeza te soko alobi acha foin lobi bakobimisela ye mbongo oyo tilomba kumi nango na bamituka kitoko bato uta sika na Kinshasa akomi na bamapangu na bakapitale nyonso moto oyo ozokomona babengi ye Tshibala oyo azalaka kofutila ndako na lemba lelo oyo Tshibala komi propriétaire Tshibala komi na 4 villa Tshibala azwaka tonga bandako ya 6 étage Tshibala partout akomi kotonga bandako donc ça veut dire ke moto wana ozomona meme défilé oyo babengaka IDPS bato oyo balisanga bonganga mwana mosusu oyo bauti kobeta ye mabanga komona ye oyo azalaka na Kinshasa monoko wana ye mpe akendaki na mboka na bango kuna ye wana balisanga bonganga wana bakomi kobamba bango mabanga me nzambe akosalisa biso tozala na kuluto no ngwanda aza ye moko aza na nzela bosolo nzambe akosalisa biso tokolonga na mboka me bato wana toza susu na mposa na bango te toza na mposa koluka bango te toza na mposa kobondela susu bango te nazongiso maloba tokobondelaka bango lisusu te tosobondela noko tobondela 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 atako mobali abondelaka mwasi na ata mobali mwasi abondelaka mobali na ye me ntango yango ekokaka boyi mpenza akobondela lisusu te tosolembi na bato wana biso oyo tolingi mboka na biso toze na espoir eke mboka na biso tokokangola yango na soulevement populaire oyebi noko bana oyo bakokosaka bango mikolo na mikolo bana oyo wana
bayebi makambo tango bali batene me alikambo bango bayele bango na alikambo mususu bakitisi bango bakoti na satima wana mukolo yo bana wana bakopengwama na kansi bana nande bakosisa na bango ava biso tokoma bana wana bango bakokosa bango mbala na mbala so malobi to sala boye bango bakitisi bango soki basali bobokisa mukolo bakwabike to ningili susu te nako na ngabo mbaka likamboyo na kanisi bakosisa na baopoza na bango wana bayebi na bango makambo nyonso oyo bayebi me bato baza kovanisa bango kolalisa bango pongi baopoza na bango bango bakina kokumba na kana mbongo matula bana mboka botika botika akolobaka bio Felisi Chilombo maboko pembe Felisi Chilombo bazima maboko pembe te botika moto nyonso ya sali na gouvernement wana moto nyonso ya soutenir okipa wana moto nyonso ya soutenir okipa tango Felisi Chilombo baza koleka bobete la basoda maboko bobete la bango maboko tango Felisi Chilombo baza koleka moto ya kotelemela ipolitika nambe ya komona na biso na balabala lelo yo bato bakufi banani banani ba plonja ki nsusu ipolitika nambe atikala na 2016 banani ke ba parti politike oyo bokobenga rassemblement ndenge basanganaki nani azalaki mokonzi ya rassemblement te Felisi Chilombo moto yakinaki kotya mokolokoto bandimike politika nambe topesi susu yo mbula moko mbula yango ebomi soki totali bato oyo bakufi tala bino bato ya UDPS botika botika bobomisi bato na 2016 2017 2018 eza ya moto na bino rassemblement eza na moto na bino po soki boyokaki bana mboka ndenge batelemaki abike ipolitika nambe manda na esi na 2016 bakoyemba bisika nyonso baoke na match le bayembela njembo ya match banyembela te bakomi koyebela ipolitika nambe manda na yo esili yebela bisika nyonso ekomika njembo wana me babengisi moto na bino basali njembo nayebi te omonaki yango balobi Olive Lembe ye nde ujana bobo mabaujana te bobo maolive lembe bango nde bato nandeko omoni e atuka eza pasi e nakotongo etane bato oyo bakosala mabe bakolobela bango te bakotelemela bango te oko tokomona na tokovivre yango tokomona yango na miso bavandiswi na moya lelo toloba okokufa ekokufa kokufa oyo bandeko na biso bakokufa na beni ye batota Kisangani batota Kivu batota Beni batufataka mama mosekali mbaya mpikiyango ya Kivu bale banfataka bato ya Beni njo batukwetu ya Beni bakwa kunifata njo sasa hivi me bandukiyango ya Kivu Kindu Manyema kama kufa enyebu nakuwa naye depuis 2016 iko kukichu ya batu banye tukaita rassemblement ma parti politiki yetu yenye balienda kuchangana banye balimupatia tena ipolitiki mangine shibao njoo balimuongesha tena mwaka moya balimupatia tena mwaka moya yeye atako butaka kuishana na yeye ku 2016 kufa yibu kwa kufa kubeni kufa kwa kufa kisasa kufa kwa kufa fazi yote a partir ya mwaka ya 2016 2010 2017 2016 2017 2018 yetu kona yeye iro mikono banduke tunchimka muwani kama nyu kama baba abakumoyongesha tena mwaka moya sengine kufa hii ibi kwa nua hii aiko meme ujana yeye natoka hii yeye kwa huwa batu kama ikutoka fuku kia kukicho yenu bandiko na ngai bomoni batu mususu bazena na chance asali mabe na ye elobisa na kate me moto ya sali la kwa wana ya sali mabete me yende ba latisi e penza e komi peda ya solo soki totai na moya lelo banani bako bomisa bandeko na bango tela nini rassemblement bato babakisi la ki politika kanambe susu mbula moko nekele ya yesu sabakeseliye mbula moko
Alors, c'est quoi ton bâton qui s'abandonne qu'on a mis sur. Siko toko baba nani batu bafami si ba ukipa wana. Te, ba opoza, to tele mabate kuna angali. Bana mboka, bilenge basi bilenge mibali. Bota la vina binu. Bozaniano bilenge, boko yako zanga mabele. Soki biso to temi toko lobele aboyo, ko biso to ze susu na mikolo bele te, mikolo kukufa te, yako leba. Tozo sala pona bino. Soki bino bo telemite, boko zanga mabele. Boko kuma bitelengana, boko kuma kukima kama mboka na bino boko kufa na ba desert. Boko kufa kwa na ba Maroke, kuna boko sila. Boma ndenge boko kufa biwandenge, modele nyoso ya liwande kuna biso boso kufa. Oki mamboka na yo, oke okufa na desert. Oki mamboka na yo, oke okufa na ebali. Oki mamboka na yo, okufi na zamba. Bawe bazali kuna bako yako kote la wango na ndako, bako yako sasa bango, baya kumuma bango. Liwewe bato kuna bisiba kufina kasai, soki totai tukulati saba nani. Tukulati saba opoza. Kwa soki bandima kite, tabato kuna bisiba kasai bakufite. Alobo tika bosalite ya kukumisa kao, filisi chilo mboma boko pembe. Félicite, tu n'as pas de pembe te po, azako bolombongo. Ya bana mpoko bako kufa, oyo, ipolitika nambe azako boba na polo kagami. Na oyo bako benga Moïse Katumbi, oyo ya bomi mpoka na biso ya teki Jacquemini, na biso akati yango ndambu, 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 akaboli kaboli yango. Kobo maboko, kuzana makinana maboko ya bandiko, maboko izalipo kako tiye mbelite, tango yo soli ya bambongo wana. Osokoti deja na molongo wana, obomisi mboka na yo, teki mboka na yo, obomisi bandeko na yo. Vrema, eza li pasi, noko nangatongo itani. Merci, ozena na mwa mke, mgunga moko, tolo bato suki wana. To suki wana. Merci mingi, noko nangatongo itani. Merci penza, nzamba pambula yo penza. Na bolingo yo tozali nango pona mboka na biso, tala ozonga kiolo pema, omibwaki. Ke na lekisi mikoloba yoki mungungo na ngate po mutu na mutuazi na mayele na ye na buwana na ye ya koloba. Nzamba bati la yo, nzamba pesa yo makasi. Elongo na bulonga ni na yo, na bitumbo tozali kumunda sima ya mkonji na biso presida unolonga nda. Tokolonga bitumbo. Kasi nde na kusenga na batu, totika nanu, kusaka na bitumbo yo. Tosaka ina yango mingi, kulia mbongo sima na papa na biso mbongo nda. Pona kombo na ye, pona na kombo na ye, pona salabo, pona zwa mbongo. Alo, yon moto yo kumeka, poba msusu deja to so kia ba mwona liste. Ba wuka nisata bito bosa na ye, ba woy ba mama papa mwanda, ba sakani na papa mwanda kukangisanche, la bitumbo ya telemisa kiso bande konsu wazaraka, bo lole wazaka na mindima ndima, bande makape ba yina papa mwanda, ba toko tika ka bangote, mboke kangwa mi ba kotuna ka bango, bako sambaka, bo sala ki bongo po ya nini. Bo yeba ki malamu, me bo takaki ndeko na bini, bo kangaki njila po ya nini. To ligi kumona makambo ya nusalite wanate. Po bandeko mingi ba penguami, bandeko mingi ba siriko soso na makambo ndeko na bango aluba. Me, ba soso lite, bazala ki liboso bo mungi. Bazala ki nde, so ki nde geni ni me, ba mwonyi ya bike te, to zonga. To landa ndeko na biso, mboke zako kina bande kuna beza kufa. Usama natipa bande kuna biso ndike bako boma bango. Ha? Zizel. Yope mama. Nini yope ba mama. Ha? Zizel. Diamant noir. Kumona bande kuna ndike bako kufa te. Osongi la kuma nisusu na modela kwa sala ba video kama tailongi ya papangu banda pariko ufishi yango. Kusali ya misopo na kufinga ye, yopo zekati yoka sida bike, tango yoyo yambi moto wana. Tolo bana moto wana, tokolo bandena yopo yoyo moto yambi ye, po yonde okomibi koma koma, po yonde mwopito ufishe, fotona ye. Soki yobo ya kindaleka kite, suka na mpala wana, suka ya suka woyo, ndike na kuyebisa yo. Suka, okoyako sila. Bina boye bita bita tawoyu. Banda biso to banda bitumbo, bato ba telemelaka papang banda, bako makana suka te. Basilaka. Soki na bina tangela yo,
tokolala butu ba oyo ba telemela ye ba sila kalokola mungwa po boye bakata bike nzambe nde mota telemisi ye nzambe mota telemisi ye na bitumba bitelemo bundela mboka na yo telemela ba obundela mboka na yo obenga na banguna wana elo ine pekisi ke ye pe ndima lokwa bo batali kuna aki na peko lia mbongo pia sana bango. Nena kupekisa hii. So kile lope nga prezidono ure mwanda rubike. Nye nyeo bandeko na ngai. Ngama kuna temisa kimyo boli mbisa ngai. Atukana sukia wa ngai pena keko sana batu wana. Nana kukanga njila. Nana ukangisa njila. Nana ukangisa njila. Mutu moko ukangisa ye njila azalite. Ato kika makambu wana. Boli ingiwa uba ndangono subu kundula risusu. Bana mpoka basili kukolemba, bana mpoka basili kososo na ba mesajo ya pesi biso na suko mi balo etambu etemisi bana mpoka ba yoko lubabiki alobaka alobaka alzo kotinye kaka ashanja kate ezali pende ya sono mbalo pende ya vema toza la simana papa na biso tala ndenga utiko mbisa biso ba sekrea minene minene ola kukaki kiko mbisa te lekiye abimesi biso alo yoki na kukumba mwa mwa se akamati ateli lokola wa mwona bia ze kitoko motato otela soko ze mabe mabe ne komona lwa kwa asalaka mabe oya kotia yebo sala be mission na kombo ya papa ngwanda suki sawana sinote okosambwa sinote yopo kokita lokola ba musuba kiti pona kombo ya president Honoré Ngbanda moto ya telemenaka ebele makoto na mali ebele bakoto na bandako ebele basila ata bimia sala iso video na ye ata bimia sala emission na ye ezaka tuma pate te yoko mekate kokoto na bulu wana jama noir zizer umba pona tanga kombo na obie po yayeba vraiment merci mingi bana mpoka merci na bino baso bolanda kibiso. Asati sana batata Kisangani, asati sana batata ya Kivu Bukavu Kinyo, asati sana banduki yangu ya Beni Kule, asati na banduki yangu ya Bafasende, asati na banduki yangu ya Shaba, mesi mingi na banduki yangu ya Ekwateri, mesi mingi na banduki yangu ya Bazai, mesi mingi na banduki yangu ya Dekasai, mesi mingi na banduki yangu ya Bandundu, mesi na bana Kinshasa, toko basi na bitumbo yu, poto sala sulevema, tobo sanate, toko sala sulevema populia tubenga na batu wana. Mesi na bino baso, merci na baba babwa keli biso bafololo. Merci na bino. Merci na kona nga tongo itani. Lobby ezali mokona. Ni baleto pumboy. Mokona Mr. Tupumboy, mokona mine tokuza na papa na biso tongo itani na emission na ye. Oya memela kabiso mokola mine. Sosolo, sosolo. Ezali koni sosolo. Esengai to sosolo ko bande komanga. Soki na ni ko bande kamba mabele. Sosolo ko kufi la tama ya mbongo te. Moto asala. Mbongo. Mais mbongo sala mutu te. Matika kaba mbongo bakufi mbongo sikali yoko tika mbongo yoko kenda. Mutu susu akotine kulie la mbongo wa. Etumba woyo soki yo tamboli lukulumoko te. Okomi lukulumoko libanda lukulumoko na kati. Atandere mbongo kikwami. Okomona likambo yolo baki okasaki muke. Ikomo yyo munene. Na mosa lukiko luka. Nani? Nazaki jenalise. Jenalise. Abwoy kanabe titi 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 abi. Oyo, oya zaka kukandela na bato bako mungela. Ke, mosa le zahito. Komo to sipa na mungela. Mosa na ba, milenge. E, za pati nyeke. Bo yeba. E, koza la pati. Mbote na bino banso. Zamba kupambo la bino kikabu zali. Mukona mine bo landa papa na bito tongo itane. Na emisyon sosolo. Nisote, mama mose kani bako talawana. Mukona mitana tupubo. Mukona poto tuzongi tutu na emisyon mama mose kani baya. Engu ndele nasonale. Bo landa bito na bokevi. Pe mukona inga tupubo. Mukona emisyon la moko. Tozongi disutu. Na emisyon tu mumela kami mukona emisyon la moko. Nikamba mabele, nikamba mabele. Biso to kolemba nikamba mabele te. Na suka to kango la koka. Mwa ti muna kona mse kanga. Me muna koza li pulele to kono mbila kanga. Me se mingi na bino baso mi pa yi nyo kono zani. Na kona nga tongo itani. Na zongi se liyo. Nikamba mabele sangwe ma. Nga na lela. Nikamba mabele sangwe ma. Sangwe ma. Nikamba mabele.
Likamba mabele sangwema. Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you. In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Frango wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Bolingo likambwa mabele ezali mikili nyonso mpewa na biso na Congo tomonaka banoko batata basi batata bandeko bakolo.